Nga natangi mama ba parce que natangi mama ya Zuma. C'est regrettable, hein? Donc vous êtes contre moi. Vous dites vous êtes contre moi. Parce que Zuma okuna nga mama na nga te, po nga mama na nga tanga. Pe mama na nga tangi na Kinshasa ake tanga ba classe libanda ya Congo. Koko na biso atanga na Sorbonne asala lettre. Nga na famille na nga na na zoba te. Eh. Makutu na biso atanga na sila na bosangani a licencié na ifasika. O comprendre hein? Mi, eh, tondimi. To bando wana sute tondimi. Papa lobi yango. Chronique nani? Ye, wana deux fois deux fois wana. Tondimi tala. Bandeko, cette fois-ci nandimi ke na finga bato. Wasime. Oui. Owanga note. Maman, mam sokutu bafingi matin midi soir. Eh. Avant d'abi eh, eh tandese bibinga tata mwasi baba koko napesi yo mbote abandi eh. koasime tokobanda koasime ozongi kuna kaka ka wana nde place epesa bango motu mpasi ntango deja zuma tanga te seki ana papa mayele te Là, c'est très fort. Non, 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 attends, s'il vous plaît. C'est très fort, C'est très fort selon yo, t'as dit. Selon Bino, Mibale, non, Mundi, Bande, Boloba, c'est très fort. Très fort, oui. Mais c'est pas fort tant que Zuma, Loba, na Bellevie, Azan Ndoki, alia maman naï. Tu sais comment ça fait quand on touche à la personnalité de ta maman? Soki olingi osala likambo ya malamu, ozoyoka oyo mabe, sala ya malamu, parce que ce qu'on vient d'ajoute vient du diable, le père des mensonges. Soki toye lisusu lokola momesano, totindamaka epai na Nzambe, toye boye kosenga na bino totangisa bana. Zongisa orphelin na classe et puis la gloire ezala ya Nzambe. Donc si vous avez directement la conviction d'aider Yaya Sala, moi je crois na nzela na yo topambola Nzambe. Pona nga ko hésiter te ko sala bolamu epai ya bana oyo, benga lelo tosunga, totangisa bana oyo, topesa bango sens ya vie et puis lokumu ekozonga epai na Nzambe. En tout cas, botika biso te, bosunga biso, Nzambe akopambola bino. Même le plus petit geste de votre part seront très appréciés et suffisants pour atteindre notre objectif. Prière na bino eza Nzambe apesa bino mayele. Tozwami na avenue Kinzola numéro 49, quartier Régie des Eaux, commune de Kisenso, référence 3e Dodan. Pour tout contact, benga biso na ba numéro oyo. Orphelinat Vida, lobby ya ba orphelins. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, bandeko balandi ya Top Media Télévision, les amoureux de cette émission de cours de bonne conduite, soyez les bienvenus. Et voilà, tozali na grand plateau. Bon voilà, ezaka moko ya babiloko ezali na kati ya le cours de bonne conduite. Oyo ekoleka na ngambu ya tic tac télévision et pas tonton Moon, ekoleka epai ya madame de maire, de maire officielle. Et bongo kuna pe na ngambu ya tonton Mundirba, c'est-à-dire na kombo ya tonton Yams Top Max. En tout cas émission oyo ekoleka kuna. Ah sikoyo toye na oyo etali question ya actualité. Question ya actualité, makambo ezali ebele, serrez vos ceintures. C'est une émission oyo eko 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 choquer bato ebele, mais objectif ya kosala yango eza mpona echoquer te, mais c'est plutôt pour ezongisa tout un chacun na ba droit na ye. Na répété oyo nalobaki na première émission parce que bomoni nazaka na même tenue, naza na même place, plutôt na changé kaka chapeau, nazwi chapeau ya tonton Yams. Mais au moins bomonaka tonton Yams a s'est changé, tonton Mundirba a s'est changé, mais nga lokola bilamba eza te, yango na bandeli kaka do elamba. O vraiment bo supporter nga, bo finga ngai te, naza kaka na yango, no sala nini, faut nalataka oyo eza ngai. Donc c'est comme ça que nous allons commencer avec cette émission. Bah, bon retour à madame Bellevue conduit avec toute l'équipe. Il y a Ventoum. Ventoum, si je m'abuse pas, Ventoum arrive très bientôt ensemble na bande konaye, ba, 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 papa Dacosta, papa Gesho, ba bande ko nyonso en tout cas oyo bazo kosala mosala na ndenge elongo bani. Ba bon retour à Kinshasa na maman Bellevue après ba temps ebele na mboka ya Lubumbashi. Donc c'est comme ça que nous allons continuer avec cette émission, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Credo azo réaliser émission oyo, Gibson aza pe sima ya caméra wana, bandeko balandi ya émission oyo. Maman Bellevue a un film, hein, le projet déjà est disponible na Bellevue Télévision. Au moment où je suis en train de vous parler, 5e épisode de Koti na Bellevue Télévision na Combo, il y a assumé, en tout cas assumé un bon projet. Alors un bon projet aux na makambo ebele ebele, bokende kuna botala et vous ne serez pas dessus. Voilà, avant que Madame de Mer amata awa na kosenga na Credo, na kosenga na Gibson, botika na bwaka mboka na mama Bijou Nketani abonga na papa Jean Pascal Leka. Un grand merci à maman Zozo, un grand merci à maman Déborah Lubanda, un grand merci na maman Émilie Setimainga, mon amour de sœur Katez, un grand merci aussi à toi Aurélie Mafuka Mafuka yaba Aurélie, un grand merci na balandi nyonso Top Media Télévision, un grand merci à maman Nathalie Nana Mosibu, Madeleine Aketa, un grand merci à vous, la mère des opprimés, maman Marie Tabor, un grand merci à vous, un grand merci à maman Diasonama, un grand merci na ba papa nyonso balingaka mosala tosalaka Bertin Kone mongo propre, c'est-à-dire ba bayoka na suka. J'ai besoin tozwa nano extra film na biso et puis on se retrouve tout justement après le temps coach akota na plateau. Merci. Bandoki, famille ya bandoki, babola ngai, ngai nakobota bana modèle oyo. Pardon, Blaise ayebi yo, ayebi yo nde. Non, yoka Blaise ayebi ngai, ayebi ngai ndeni. Qui suis-je pour vous? Oh, papa. C'est quelle question ça? Qui suis-je pour vous? Parlez-moi. Junior, mon amour! Ah! Hello class! Hello! Nous sommes venus au monde par ta sémence. Je te vois. Cet envoûtement ne m'atteindra pas. J'ai une femme de prière à côté de moi. Non, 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 c'est pas une femme de J'ai prière. une femme de C'est une prière à côté sorcière. de Mwana, oza ekolo nini? Naza mongo, toza ba technicien. Bibi, ça va? English for many, many examples is sexy chocolate. Nga nayaki zengi te, natamboli natamboli na ya oluka yango, nga nazoba te. Blaise, C'est ma nièce, hein? C'est ma nièce. Mwana ne. Maman na ye, petite soeur na nga. Mais baotongo ya surtout Ah, baotongo ya famille. Bacousine, bacousine tokoma ondie baadversaire niveau baobeta lisolo ondie fille ya quartier. Mais sache-le très bien que désormais, c'est toi et c'est moi. Donc tu me menaces? Oui. English of dance, English parodies of dance. Helena, Helena, eh. Yeah. Hi. Hi. Hey. Okay, let me introduce myself. I was saying about my education. I come from US, but I also used to study at UK. Lokola mwana na ngai azalaka leader charismatique, ngai moko nazalaka estra, naza mpe mama moko sitosi. Ah, ndenge omoni ngai olobaka yo sitosi, ngai na yo basitosi tokutani. Nazomona po nde naza boye nakose justifie ndenge nini parce que ngai nazalaki na kwiti. Gymnastique buccale. Las. Las. Ouais, las. À tout le monde. La psychologie. Psychologie. C'est pas comme une bête là. Alors c'est déplorable de voir qu'à votre niveau, vous n'arrivez même pas à définir le PCGC. Je m'en vais et je reviendrai. Assume tes responsabilités. S'il te plaît, réfléchis mon frère. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes de retour. Bouti Kolanda, film na bino ya kitoko, hein, na kombo ya assumé na Bellevue Télévision. Donc Nzambe azala na bino, bo assumer ba responsabilité na bino, bo assumer makambo nyonso bo boza obe kosala. En tout cas, film wana ezali kitoko, hein, un bon projet na Bellevue Télévision. Côté kuna déjà cette femme a ratakate. Bon, comme mesano tozongi lisusu awa, mais lokola ba obligation mosusu etindaka biso ya kobanda toujours na sal, na oyo etali mbote, na kopesa bango mbote. Yamsi Yambe a changé elamba. bilamba. Mama de mère nde namoni ya change te. Ngai mpe nazalaka na chemise moko oyo mpo bilamba eza te na ndako. Tonton, tonton Munu, le communicateur qui vit mieux, azali tellement na mwa, na mwa bilamba ebele. Raison bomoni ba se changer. Ngai ezaka oyo mama de mère moto ayaki nango. Yamsi Yambi, bonjour. Bonjour Tadi Ngalapa. Bonjour na bandeko tout baotala biso. Merci pour na ndenge bopesi attention na mona vers biso. Na mokolo ya lelo tozongeli bino lisusu na makambo mwa ebele oyo toye nango kosolola lelo. Eza bongo ba actualité. En tout cas nga alobaka yango soki osepeli te limbisa, tosengaka excuse bien avant. Nga particulièrement nasengaka excuse bien avant parce que soki okuti émission na nga na kati okuti na otuta ba bordure, en tout cas soki oleki oleki, soki otelema il faut telema otala oyoka ba bordure. Merci beaucoup na mama Emilie Seti Mayinga, opération zongisa orphelin kelasi yango nde toza nango, sac, bic, cahier, mwa biscuit, mwa bonbon, jus, mwana mela na ntongo mpo akenda classe. Orphelin eza bongo na avenue Kinzola 49 na commune ya Kisenso na quartier Régie des Eaux. Référence eza commune ya Kisenso, soit dodano ya suka okoti avenue Kinzola. Merci beaucoup na Aurélie Mafuka, bolamu eleki ebele, sanduku ya bolamu pesa papa Diamant Mbote. Aussi à une dame que je salue, Madame Katez. Merci beaucoup à Mama Diasonama, Mama Albertine, je te salue. Ya Sylvie Njoline yango nango ya Ngamo. Merci beaucoup Pelo Sako na yo. Merci beaucoup Maman Émilie. Merci beaucoup na la maman Chira moi aussi, Maman Claudine Bokatola et puis Maman José Lousadissou. Maman Chantal Koupa, je te salue. Gisèle Choka, capacité à corpulence et Fanda, je te salue. Je dédie cette vidéo, moi particulièrement, je dédie cette vidéo à une dame qu'on appelle Rara Kerr. Je te dédie cette émission. Voilà. Mbote. Mbote Talingalapa, Mbote la coach. Ah, Mbote Mundirba. Mbote Mbote coach. Mbote Tadi. Eka Djwende. Ah, somi ya bamongo. Directement, je m'en vais aussi na saluer ya Sylvie Njoli Njoli. Ya Sylvie Njoli Njoli nyango nango ya lusako. Kombo na ye vraiment esepelisa ngai. Oh my. Et je profite aussi de l'occasion de saluer Ruben Onembo avec sa femme Merveille. Madame Merveille. Service au Bacheli Bisso et assistance visa avec Aljoy. Et j'aimerais aussi aller vite saluer le maestro Neville Converse, moto azali ko offrir biso ba chaîne YouTube, vous avez besoin de chaîne YouTube, en tout cas la rapidité ya ba abonné belé, Neville Converse est là. Et j'aimerais aussi saluer toute la famille de Bota. Pourquoi pas bande nyonso bazui libaku ya kolanda biso. Et j'aimerais aussi saluer papa Dacosta, na papa Guécho. Très bien. Donc, merci. Bon retour na bango. Voilà mesdames et messieurs, la coach. Mets-toi. Betu bish. Bimpa. Uji bimpa. Oza malamu. Kumbe uji bimpa. Mema, mema uji bimpa. Ah. Voilà. Tozaka na plateau. Kumbe uji bimpa. Ndo sali bongo oki guo. Tezalo wa mwa chiluwa. Na ba wala ngebele. Coach Mbote. Mbote Tadi, Mbote na bino nyonso bozolanda biso de partout dans le monde. Mbote na maman Nathalie Nana Moussi. Maman présidente. Maman Charlie Bozio, Maman maman Nathalie. Chantal Koupa, maman Pat MK, maman Divine Kali, maman Marianne, maman Sandra Akito Kaniki, maman Bellevue, ba maman tout, ba maman Charlotte Lumumba, ba maman Nelly Kitenda, ba maman Billy, ba maman Belle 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 bolinga biso bo accompagner biso bo soutenir biso ba maman Régine. Napesi mbote maman Régine, maman Warrior, ba maman nyonso. Hein, ya famille Libota surtout bino parce que boza base. Nga pa nakenda poto na visa fali mais navandaka nde na famille Libota. Napesi bino mbote esika bozwami. Très bien. Mbote na manager na biso Lukinga Kai Mobutu. Mobutu. Pourquoi pas na bato Ba plan na nga depuis Mobutu doit ya nango ti lelo. Mère mo doit kanga. Ouais, eza eza mabete. Mère On a numéro de benga ye. Moi ça père. Moi ça père. Donc c'est bon. Mobutu, on est là kaka. Donc voilà. Ah, merci mesdames et messieurs, la kanisi wana ezaki présentation ya bandeko na biso, bazali lisusu ya représenter te mais il fallait ka tobanda par wana. Tolobaki ete tozo traiter question ya ba actualité nyonso na place publique. La toute première émission Ezalaki pour parler ya ba propos mensongères nyonso oyo ezali tout autour ya madame Bellevue. Nakanisi bolandaki émission na biso wana du début jusqu'à la fin. Et cette fois-ci nous voulons parler ya oyo etali ba question d'actualité, ba audio, ba message, ba makambo nyonso ezokoya tout autour ya madame Bellevue. Tokozala awa mpona koluka moyen ya kosolola na bino ensemble mpo toluka moyen komema eloko nyonso na place nango na ndenge elongobani. Est-ce que ezalaka bakabale? Est-ce que c'est une façon ya kodémoraliser bato? Est-ce que c'est une façon ya kodécourager bato madame Bellevue? Est-ce que c'est une façon ya koyinisa bato madame Bellevue? Parce que guerre oyo eleki baguerre nyonso ezali, c'est la guerre médiatique. La guerre médiatique est très puissante. En tout cas, côté kuna tokoki ko ignorer yango te. Voilà pourquoi to s'est lancé na logique wana. Alors mpona banda na baquestion na ngai, na osenga na Credo, na osenga na Gibson, bozwela biso extrait ya video oyo. Cette fois-ci tokende na ngambu ya message mpe ndeko oyo abengaki meilleur ami ya madame Bellevue, copine ya madame Bellevue, ndeko ya madame Bellevue oyo azala au service ya madame Bellevue. Makambo nini ndo alobaki? Ensemble na bino to découvrir yango na extrait oyo suivant. Yagola, bonjour. Je me présente. Bon, c'est pas aussi important dans le bakombo parce que je ne veux pas avoir de problème avec ma belle famille. Ben, j'ai eu ton numéro sur Internet, sur YouTube, parce que je te suis souvent, presque tous les jours. Vu ya ba makambo ya internet yango kaka, vu ya ba makambo Bellevue azosala. Bon, je peux pas dire mon nom comme je l'ai dit dès le début, mais j'allais Bellevue wana bozo, j'allais dire Bellevue wana bomona wana. Bellevue aza motu te. Bellevue aza motu te. J'étais sa copine à 2020. J'étais sa copine. Bon, copine, tu comprends, genre, j'étais sa copine. Et puis je voyageais, tout doit avoir problème, je voyageais, nakenda na nga. Maintenant, là, je vis au Mexique. Je peux pas dire mon nom parce que ma internet en train de comment pour nous protéger belle famille na nga. Mais Bellevue, à chaque fois, c'était vers 2021, à chaque fois, soki tokeba fête. Bellevue wana aliaka mikuwa. Omoni genre omoni bato ya fête, so bosisi olia na basani, bato batikala bamikuwa, biloko etikala wana. Bellevue aliaka bamikuwa wana nyonso. J'étais sa copine, c'est moi qui faisais les sales boulot pour elle. Soki olobi makambo, akose reconnaître, oyeba yango mpe oyeba. Nayebi te so moto mosusu akoma kosala ngo na place na nga, parce que moi j'ai été sa copine na bafête nyonso. Tanda ozala na ye, ata batie invitation na ye ye moko, ngai ngai na ndo ozala na ye, mais j'étais pas vraiment remarquable, j'étais masquée en fait, puisque j'étais aussi une gamine, hein, nazalaki mpe mwa moke. Maintenant là j'ai 27 ans. Na 2021 nazalaki na ba nazalaki na 22 ans en fait. Bellevue wana aza motu te ya Gola. Bellevue aliaka mikuwa. So otali na bafête nyonso, Bellevue ne manque jamais. Bellevue ata aza malade, ata aza na likambo ya ndenge nini, Bellevue ayaka kaka fête. Pourquoi? Elle a quelque chose à faire, azala na makambo kosala na nsima bafête wana. Azwaka mikuwa ya bato nyonso, donc badéchets nyonso ya fête oyo bato baliaka na suka, ya liaka yango. Donc bokende ngo na ndako, olia yango lokwa mbwa. C'est ça Bellevue, c'est pas une bonne personne. Donc vu ma makambo yango ya bainternet ndenge, moi je suis pas abakouk, pas du tout, hein. Je suis pas abakouk, naza abakouk te, mais vu makambo yango ya bainternet, moi je vous suis tous les jours. Il y a du Bellevue se fait passer pour un agneau. Nayebi te, Bellevue n'est pas une personne. Bellevue aza motu te. Je fais passer ce message. Soki olobi likambo oyo, nayebi te esika aza, soki nayebi te soki orégler sur place, hein. Batu bazalaka na ye bayebi. Demeure le sait bien. Demeure le Voilà, merci, nous sommes là. Voilà, elongi eza ya kokangama. Eli koloba te ke naza na kanda, mais eli ezolakisa détermination oyo biso toza na yango, oyo nga personnellement naza na yango, engagement oyo nga naza na yango mpona ko restaurer encore une fois ba respect, ba considération na ba dignité ya bato. Madame Demer, outi olanda vidéo wana avec beaucoup d'attention euh, na audio oyo bauti otiela biso cette femme qui parle Bellevue azalaka moto te a expliqué ndenge nini elle était au service de madame euh, Bellevue et pourquoi makambo yango il faut ebima kaka na temps oyo bon après makambo ya Bellevue ezala nango na temps na époque te na période te makambo ya Bellevue ebima nango heure nyonso donc ça c'est pas ça c'est pas une surprise mm. mais après c'est c'est triste au fait nga akamwa bato mosusu aye na réseaux sociaux bautiliser comme pion moko boye mm. akoinvente mensonge apa azongi mpe na ndako alali mpe pongi mm. eh, olali mpe oronfle mpe mm. oloti mpe otanisi mpe ntongo très bien neti nzambe azwa yo na sa pongi meke esambiso mpona buzoba ayebi kobeta maswa lokuta soki obeta maswa solo obanga belle famille na ye Ah, aboyi mpe ko se présenter mpo so neti supposons que makambo alobi ya vrai mm. Bellevue soki amisi photo na ye apoursuivre ye na justice aporte plainte mm. amoni ke na belle famille yango abangelaki ntina nango eza esu te mm. malheureusement mpo na ye je l'informe peut-être ayebi te que histoire oyo bakomi wana comment est-ce que bokoki koinvente histoire ya kitoko boye eleki na bafilme oyo bokomelaka sila na tv oh là. Bona ba histoire ba somo boye pena oyo pena moto akotala pena boye muyombe gauche akobeta yango mpe 4 ans mm. so na histoire oyo babeteli Bellevue na si na film oyo ezoleka na chaîne na sila mikolo so mpe esi esili so mpe euti obanda totia ata 3 4 5 film mwa asili euti oleka dernièrement na préféré histoire oyo c'est-à-dire sentir émotion eza intrigue eza ebangisa bakomi un bon film mais basali casting ya mabe selon yo te mm. bazwi bapréféré histoire ya lokuta mm. babeta yango na réseau sociaux ole bacrée histoire mwa bongo bapesa sila asala yango film po aza na histoire ya bien enfin mm. après, après, après autant d'années mm. film histoire ya kitoko ezali so kuna soki na, na, na sb te mm. histoire ya bien ezali so kuna te histoire ya bien boye bopréféré mpe boke ekosela yango bellevue ole bopesa sila asala pour une fois film ya bien Eh, franchement asali mpena film mwa bongo réalité mwa bongo mwasi moko boye bato bamonaka ye normal azalaka na bambongo aka na bakara aka na baentreprise nzoka aliaka mikuwa babilo ya bato ya feti donc seka aza mbwa seka mbwa mponi koassume te koya osali video bandi ofinga bellevue directement olekisa na ndenge ya histoire so bona capacité okoma bascénario bopesa yango sila ko bafilme nde eza pio fort bafilme nde eza so na qualité te bafilme nde eza so à la hauteur te hmm. bamasolo na bango lokuta oyo na bato kutu baza kosinquiété mpo na lisolo ya lokuta boye baokamwisanga cestadire yo movandi oyoki omona vraiment que c'est une histoire inventée de toute pièce inventé vraiment de toute pièce mais eza quand même na bato baza choqué mm. etc etc oyo azalaka boye na david na bellevue oyo histoire yango ezalaki soki ndenge nini c'est-à-dire une machination qui n'a ni tête ni queue soki bobanga bato te bobanga ata pongi mm. bobanga pongi oyebi pongi eza état ya inconscience oyo moto ayebi te oza sûr te kolamuka na ntongo très bien banga ata pongi ko mpo nzambe borespectaka esu te banga pongi parce que pongi eza seul niongo oyo olinga olinga te ofuta yango ofuta oui. donc soki obina olala te mikolo nyonso okosutu kolala ye na taxi okosutu kolala ye na bus epuis eza na bato animbaka moke alamuka esu te ebele alors banga ata pongi ko mm. banga ata pongi neti yo oyo oleki oyo akokosela yo mwa modele wana bellevue aza orpheline bellevue alesaka baorphelin eza te parce ozopema ti lelo nde okanisa ke oza kaka bien oyebi te porte ya malheur nini ofongoli nyonso kaka fanatisme nyonso kaka fanatisme c'est-à-dire okomi ti na niveau ya kocree bahistoire ya modele oyo sur bavie ya bato bapesa bino kaka mbeli bobomi ti boyebi adresse ne te si oyebi adresse ya ndako ya bellevue theresia bakenda bele bakenda kotourne kuna so bapesi bino ba munduki botire sur ye. Parce que na niveau bokomi oyo on est mpenza hmm. ye fo azwa baagent de sécurité po bino apparemment so apesi bino munduki botia botire apparemment yango nde et puis bino bobangisa poison oyo bellevue aliaka wana on dirait to wana mituna so ezalaka bajeu na bino te po bellevue mpena alia poison tobeta lisolo nango mpe na internet te donc nde na butu boluke bozwa ye te e bellevue ana insécurité parce que so bato bakomosala bakama boye Bellevue a une insécurité na communauté oyo. Donc tout ça pour Sila. Eh, j'espère qu'à foutu mbongo ebele ya ma chère. Vous préférez azwa histoire oyo ekoti vue na YouTube. Po azala enfin na histoire ya bien. Ma préférée botika ngo boko c'est Bellevue. Na sûr qu'à foutu mbongo ya bien. Mais vous êtes ridicule. Très bien. Vous faites, vous êtes ridicule. Dieu merci Mondirba, c'est votre produit qui est toujours sali. Yango nde bato bazo saboter. Oyo eza lisusu sur le plan professionnel te ekomi sur le plan euh, ekomi au niveau privé, c'est la vie privée des mamans Bellevue nde moto ezali taché maintenant euh, par rapport ya audio outi kolanda azali moto te soki azali moto te azali nani bino bozalaka des fois avec euh, madame Bellevue soki aza moto te aza mbwa je pense que so tobi to se référé kaka na audio wana oyo ekomisi biso ti na conclusion ya ke azali motu te na kati ya audio wana ndeko mwasi wana azo précise tozalaka vraiment intime te hein? mm. donc motu oyo engageaka yo mpo ke okozwile mikwa oassiste mm. ndenge aliaka mikwa boya bapire te c'est quelle logique d'abord eza te parce que mpo nakotisa yo na kati ya, ya cercle wana mm -hmm. il faut oza motu na nga mpena mm. oh. osango na n'importe qui te osango na n'importe qui te mm. donc ye moko ndeko mwasi oyo azoloba aomi trahir tozalaka mpena intime te nayebi te ondira obi nayebi mpe te soki aoyeba nga na voix oyo alobaki ke akoreconnaitre ngai na nde naoloba nayebi te soki aoreconnaitre voix oyo parce que alobi yoka audio bien nayebi te soki aoreconnaitre voix oyo sikoyo moto bozalaka bapire te azwi akotisi yo na kati ya cope moko ya bongo en fait bato baolanda oyo euh, histoire mo wana monte okocha obi bakopesa yango sila pour kasa film bien ba, ba se rappeler que toza na première te parce que ntango dati ayaka kosala émission ne na Vincent mm. Vincent abimaki lokola innocent oyo ayambi moto aye kose plaindre mm. mais ntango Gos petit frère ya, da, ya Dadi Dikambala mm. ayaki koréagir je pense que biso nyonso tokaki réaction ya Vincent mm. eloko biso tolobi yo kotelemela biso mpo na nini ah. ce n'était plus Dati moto alobi mais komi biso, biso. Mm. Oui. Donc, dans ces laboratoires-là, il y a Babakouk, notamment Vincent Nakati, ba montaka histoire na bango na dati, mm. mais il fallait eloko moko eya pour que ba avouer enfin mm. que eloko bango nde balobi. Voilà. Pourtant tout le monde qui ezaki dati mutabanda loba. Donc, mm. moi je dirais bato baza choqué, c'est pareil. C'est pareil. À court, il y a, en fait, moi, pour commenter film, mm. On peut prendre les films à Bellevue, Tofandi, Awa, mm. Tosaleli yango 10 émissions. Tolobelaka film. Et puis, na kati ya film, wana tobandi kopesa ba exemple ya biloko elekaka na ba famille. Mais sikoyo, de l'autre côté, il y a ba baza na ba film oyo, eloko bako commenter. Eza kaka place sila abwakeli bato mbwakela eza place sila alobi eh, eh, place oyo sila alobi akobunda akoswana na stade mobimba mm. donc yango nde bana yango ya kocommenter parce que so déjà baexploite thème wana trop il faut bacréer histoire mo boye oyo epermettre bango bacommenter mm. Donc moi je pense que pour bandeko baza scandalisé, nga za ba maman ba benge ngai. Pourquoi est-ce que vous ne pouvez pas démentir ça? Bon mon teke ebandi ko koma on dirait makambo ya ya solo. Ya solo. Mm. Mais moi je pense que soki olandi audio wana un élément, un des éléments mm. oyo ba détecta que moto azo kosa tango apesa version ya histoire azo tâtonner mm. aza na azo ralentir de fois maloba na ye azo tâtonner parce que koyoka mwa mwasi wana vitesse verbale na ye na ndenge azobeta lisolo na ye wana monte je pense que et puis mutu oyo aleki na yango na plateau aya koinventer histoire mo soi disant ya kimpese mm. donc voilà est ce que moto oyo déjà aa na crédibilité te azalaki déjà na crédibilité te hier mm. tobanda opesa yango lelo yamsi yambe bon tadi ngai na oloba eloko moko oyo bato baotire attention te mm. ezali omoni ntango totika bato baloba mm. topesi bango espace. Nga na moni tosala mwa erreur. Faut tokoma na degré ya moto alobi na une heure une na une heure deux to répondre ye. Parce que tout à l'heure on avait eloko moko awa, c'est la crédibilité qui vit à danger. Mais non, c'est la réputation. Oyebi ke mama moko abengi nga, mama na tosololaka na ye nano 15 jours, ayebisangaki aza famille libota to aza abakuka ano 15 jours. Ntango namoni voice na ye, nasololaka na ye makambo mosusu, na ntango namoni voice ndenge amona abi e voice oyo 3 mpe elandani boye, eza problème nini? Nayoka yango sikoyo te, nafandi nayoka yango dimanche. Alobi na nga voice ya liboso, ya mibale asaleli nga voice, abi yokisa Bellevue voice. Koma bokoyi na moto ntina point aza na eloko moko asala bango te, parce que comment boko se décider ya tocréer bakaba, tosala makambo te, tomaniganse makambo toka contre moto? Bacréer lesbienne, bacréer boye, bacréer boye, ale ti baye wana. Comment boko créer makambo ya boye? Ayebisi nga réflexion moko, alobi sikoyo ntango balokotaka mikuwa yango, bato bazalaka te. Bato ya fete bakendaka, ye atikali. Fete bakendaka heure nini? Parce que fete ya libala ekobanda 18 heures, kosila ye mosusu 6 heures. Surtout soki yo moto obali te, bino bato bobalisi te, souvent bokendaka, bato batikali. Ntango balokotaka mikuwa, mikuwa yango sikoyo oza bato nyonso te nde baliaka biloko ti na feti. Apesaka baréflexion, abi komo bato nyonso bayaka na feti na baliaka biloko ti batiki kaka mikuwa pamba. Tokenda na bafeti, tomona maki batiele motu tomoso na lembe, tomoso na moto batielaki lokola soso, alie mpe lokola soso te. Siko Belvi moto aka na besoin ya mikuwa, so basalaka nini place wana? Ye moko fi yango azwaka mosuni ya cuisse to ya soso, alongoli misuni, azwi mokuwa tie awa. Mosala wana nyonso osango na combien de temps? Puis feti ya ndenge nini na bato baocroire na ye? Na ota bacommentaire wana, réflexion ya mama wana, abi na bato baotala ye fi wana, baotya mpe bacommentaire, eza kaka koyebisa crédibilité ya motu. Et en plus, Yams, pardon. Ndeko yango lokola mpe aza Habacuc. Je pense que Thérèse auti obeta mbela, alobi bato baya ofukama mpo basenga pardon. Donc nga nalobi na Thérèse aye oza moto ya liboso. Soki version na ye wana ayebi ke eza ya lokuta, ayebake malédiction euti na monoko ya Thérèse. Continue. Déjà, il faut croire que koya kobebisa réputation ya moto pour dire que Bellevue aliaka mikuwa, je crois que c'est de trop, c'est trop loin, c'est trop loin. T'as dit omoni makila makala moto, motema mabe ekomi na degré oyo moto oyeba te. Nabomi kaka mbala moko, natieleka poison mbala moko. Bénéfice ya makambo oyo nyonso oyo eleka sikoyo na internet, bénéfice yango eza sila. Mais elle se rend pas compte ndenge mondio balobaka makambo ezosalama oyo boboma motu malembe malembe, parce que bato lelo bakomi na motema mabe na degré ya aye adétruire yo. Ye aa na réputation te, aa na besoin yo mpe réputation ezala te. Fille wana neti fille wana vraiment, fille wana vraiment ya gola, fille wana ye moto aka na masolo bakimpesi ye. Oyebi moto na niveau mosusu mpe il faut ozala na mwa na mwa moto moto, faut ozala na mwa kibomoto. Bazalaka na bafamille te, baa baenfant de la rue. Eloko wana elekelaka. Baza bato ya balabala. Komo yo okotya na motu noke, yo faut cible motu moko boye pendant une année, pendant un mois, pendant 6 ans, yo faut cible kaka motu moko boye. D'où vient cette dame? Parce que baya na bango balobaki internet ekendaka. Ekendaka bongo. Bapesa bango. Omona moto, moto ofinga bato, omona ye moko, omona make moto alati elambo parce que anango te, parce que eza bato mosusu balataka elambo, omoni make elambo bakoka kolata yango te, mais alati yango parce que ye oyo biso baluba tobaka jinianu bikola. Jinianu bikola. C'est-à-dire niveau ya salité eza na Congo te. Makolo, makolo ya poussière, ya degré ya salité. Omoni basia makolo abengango na français mabiata. Mabiata na lingala. Ouais, kasi na français mpe babe. Salité, elongi salité na robe moko ya sengle yango na biso. Ah, tout à l'heure yana elamba mosusu tadi, soki olati yango baomona make elamba mondi balati yango mpo alati yango wana besoin alata yango. Okutani na angle omona make, ah, mondiba alataka bien elamba oti alati yango boye, seke aza kozala ntour ya ndako. Mais il peut pas se permettre kolata sengle, alongola yango lemba, tika savubu na sengle oyo tolataka na palais de et puis bayaka kotourne bongo. Moto otourne na robe ya sengle, omona mwa mutu ana suki no ya, ya kitoko te. Parce que l'élégance ya foi ya mwasi mpo na ngai namona eza suki. Suki ya kitoko te. Elobeli ya moto omona kaka ke ya ce qu'on appelle la citocherie à l'intérieur. Citoche. Théorie la citocherie, c'est-à-dire osanti ki citoche ebima. Oyoki ba plan coach. Oyoka ba plan. C'est-à-dire Donc mobali, mobali oyo akopona mwasi neti ya gola. Il faut aza mobali oyo aza mpe citoche. Mobali ya citoche na otanga ba milliers te, toyebi ba milliers babimaka. Mobali oyo aza na valeur, mobali azo estime mwasi, akoluka mwasi na milliers ya ba citoche te. Ocomprendre tadi déjà oza na moto lokola moto lokola yagola omona aotiela bellevue jalousie parce que bayagola ba presque baage mona ba bellevue ake na Afrique du Sud arata vie arate vie likolo lopipi likolo ya bangi likolo ya, ya comment on appelle ça encore eloko moko babetaka oyo bagarçon babeta bombe ntango avoyage alongwe Kinshasa ake Afrique du Sud azala na mino nyonso normal. Mais il faut le demander pourquoi mino elongwa ye. C'était pas Bellevue nde moto atindaka ake koyiba, c'était pas Bellevue nde moto atindaka escroquer bato na Afrique du Sud mpo akota kasho na Afrique du Sud. C'était pas Bellevue papa. Yango na biso na ebandeli yana ozongaka na eloko oyo c'est très important na famille biso nyonso to natala papa omoni so na famille bwana moto ya mayele omonaka famille ezwa mwa sens bokozaka mwa 15 mais moto ya mayele so azali omona bato nyonso baoyeba moto ya mayele. Et puis moto ya mayele devant bazoba na famille asesantaka supérieur ata liboso ya mikolo na ye. Nomona yagola ya na bango ye moko zoba, excusez-moi le terme, excusez-moi le terme, bana yaya mayele te, bana mama mayele te, parce que mama to yaya mayele akoyebisa ye mwana na nga ozokende kosalaka baémission toboyi te, mais change mwa lolenge ata ya kolatela. Moto akosala émission na masanga na plateau, est ce que moto abongo na crédibilité, moto abongo na valeur na miso ya bato? Valeur, le mot valeur déjà il faut comprendre eloko moko moto omona. Excusez nga les termes, ya mo terme mo eza mwa makasi trop. Toza makasi koemploye yango. Te, na koemploye mais na mwa modération, na mwa baretenue, mais na employé quand même. Oyo namoni okanganga balangage trop na ndenge mabe te. Bamama na bapapa baotala biso bayebi teka ape mabe te, aza mwa petit par rapport à biso. Soki yagola baguna eza teka akutani na mobali oyo Bellevue akutana na ye na vie na ye na famille na bango esi bakosala nini? Soki yagola na baguna ye ya teka azwa ye na, na salon na, na, na plateau moko boye ya studio bazalaki nango mpo na montre montre oyo mosusu teka aza nango mpe ya nango 100 dollar te. Teka azwa ye mpo na eloko mwa ya bongo toke mwa bien. So akutani na mobali moko neti tadi aza mwasi ateka teka, et puis ye moto aforce ateka azwa ye lokola mwasi na mobali teka oyo ateka perfume mwana bamama oyo ya journaliste. Oyo ya journaliste na yo. Imagine, et puis teka azwa ye nde ezalaka ta te opesa mwasi valeur oki ofutela hotel ata ya 10 dollars, ata ya 15 dollars kana mwa split ya 15 dollars, 20 dollars kana mwa split. Baopesa bino mpe douche toilette kitoko, bapesi bino mpe ata mwa 2 heures to 3 heures du temps. Ezali ezali yo tikanga na français, tikanga na avance. Soki ezalaki ata olingi ozwa teka mpo opesa, mpo ezalaka mingi mobali moto alingaka apesa mwasi valeur nako sala nango makambo wana te na kati ya voiture to nasala yango na bar moko boye to na kuzu te. Soki mobali asali yango na kuzu to wana ekoma namona yango eza manque ya respect. Siko ye azwa teka et puis teka asala ye makambo wana na kiti ya plateau, na kiti ya plateau. Donc ye musa alalaka, donc aya na place, non place fixe alalaka te. Ndenge ana osala na chaîne ya kapi kapi, soki kapi wana alolala kuna, ayaka longoli kuna komi osala na boîte moko na matonge kota Pikadili, akomi mpe olala kuna. So balongoli ye mpe wana lokwa surveille place akokende kokóma barman to discothèque na biso ya discothèque bazalaka kaka place akokomela discothèque na bar ya Mapolina na Mokoto, akokoma olala na discothèque ya Mapolina na Mokoto. Soki alongoli na discothèque ya Mapolina na Mokoto, pendant que Bellevue Bellevue akologe ye na espace ata ya restaurant kaka, espace kaka ata ya restaurant. Donc biso nde tovandaka boye, tosala badébat na basans abri. Bon, tosalaka débat kutu na bango te. Tosalaka fait, tosalaka débat na bato oyo toyebi nde place azalaka te. Omoni neti Therese babi otinda bato babenga balukanga. Donc ti aoloba ntango mwa kisensu seke aotala aa na mwa barepere na nga siko ayebi te ye mo Therese so abi yagola na oyo otala o Therese ayebi place akoki otala yagola te. Nous avons vu ça, toyokaki yango ka bango na bango air bapotanaki na aza na place te. E moto abongo bino bozwa ye kotia na calcul, akoya koloba malamu ya Bellevue. Alobaki. Alobaki yo kutu oyebi ndako na nga, mais yo ti lelo place ofandaka do eyebani te. Eyebani te parce que aza nango te. Moto atambolaka na chasse. Miss Lolo azaka lokola Sila aza na chez les parents, Sila kuta longwa. Miss Lolo aza chez les parents. Moto atambola yagola atambolaka na chasse. Na kati ya chasse aya na trois robes ya singlet. Na mwa trousse oyo ya mokie, ba trousse oyo bato oyo bato otambola nango, ba Chanel, ba Gucci, atie mwa ba carte ba identité na kati. Botika kotanga ba marque wana ba chinois. Okomona biloko wana, ba trousse wana ya Claude asimbi yango na kati ya trousse wana, atiaka ba identité, azwi mwa mbongo na ye, akende kosala makambo na ye, atie na mwa kati. Mais na kati ya chasse ana trois robes ya singlet, esika kovandela nde esika kosukolela nde esika kopangusela makolo. Lembe. Après, attends, j'arrive nena sisa awa nde esika kokota na toilette ya bar, toilette ya lopango te, ya bar oyo bato bakokota ba 50 60. Akoti kuna rapide, bomonaki akoti na robe singlet vert, ntango obima bimi na robe singlet ya ba fleur fleur. Très bien. Moto abongo nde sikoyo toyo osala toyando okalkulaka, abimisi makambo, aza nano jalouse na, en fait jalousie eza nano na kati ya misisa, na kati ya esprit na ye. Moto abongo aza omona ye soki mwana na ye mpe akomi na niveau ya level mosusu, aotya mpe jalousie pa mwana na ye. Très bien. Dieu merci mon Dieu. Bah pourquoi kaka ezokomela kaka? Comment toko employer bakombo bato baza moto wana tata mwasi bien te, zala na kono. Malembe Yams. Tata mwasi ya mayele te. Pourquoi? Mama leki ya mayele Yams, te. s'il vous plaît. Mwana na ye ya liboso ya mwasi mayele Yams, te. s'il vous plaît, toza awa. Nani oprésente monsieur? Non mais des fois ça énerve, t'as dit. Oui. Des fois ça énerve. Au moins moi aussi, Papa, et vos apaisements, Yams. c'est sous les émotions, permets-moi. Au moins moi aussi, mon moi Émission ya liboso ozalaki na baémotion, ozalaki na kanda, oyo mpe kaka baémotion na kanda. Ozomona mali yo moko ata nde ezalaka mpo oyebi arrive na mibali mosusu, mobali mosusu avandi na bar, ameli masanga mosusu, ata na mwa soif, aluka ata petit moko oleka vite fait. Donc yagola ata naza nde bongo nozwa ye te. Très bien. Pourquoi okanisi na obongo kuna na ndenge? Pete mpo nazomona ye, omona moto no na plateau, omona diaki asali te. Très bien. Moto na télévision ozomona ye asali te, elobeli ozomona oganga mino eza ya kolongwa wana liboso, eyebimisaka baso ye etanga kote kuna na caméra, etanga moto aza nosali te. Je comprends vos émotions, mais batelango. Mais c'est la même personne ayela biso makambo ya kisantu awa, c'est la même personne. On ne peut pas continuer, t'as dit, on ne peut pas continuer ya kobercer bango, il faut koagresser ye boye alors comprendre. J'ai en face de moi quelqu'un azobetanga tout droit, non finge te, mais non nyata ye, mais yekola propreté, t'as dit. Problème na biso eza hygiène na ye te, problème na biso eza communauté eza kosoutenir ba Après bato baokende batala. Individu wana soki lobi aleki aosoutenir Bellevue, aattaquer Sila, eza pena impolitesse notoire. C'est-à-dire biso tu nde toza boye, tobando ya kosamba mpo ani moto abongo asoutenaka Bellevue, mais moto abongo alobaka makambo asila constamment mpe atakaka bato mosusu na faveur asila, eshokaka bato. Eshokaka motu te. Les gens trouvent ça normal. Et, normal. Et pourquoi toujours il faut ezala kaka Madame Bellevue na viseur il y a ba communicateur nyonso il y a Madame Mais soki eza ye te? Réellement. Ozala nani? Réellement. Peut-être bino bozalaka na Mama Bellevue na lisolo ou na koyoka ou na kotambola. Ezalaka nini pena entre Madame Bellevue et Madame Silla? Oyo bacommunicateur ya Madame Sila basan chargeaka et puis bainsultaka, oyo akobima abimisi lisolo ya mikuwa, oyo abimisi lisolo ya boye, oyo abimisi, donc nyonso ya mabe ezokokutana epa la personne ya Madame Bellevue. Je pense que eza na bachaîne ebele ezala créé, baza na problème ya contenu. Ah oui. Et ça maintenant aussi. Il faut bas'acharner sur bavie privée ya bato et na kati ya Zela. Et na kati ya oke na paragraphe mosusu, à la base eza boye: Bellevue azwa bato basepela te, fe eza ye te, fe eza bango. Très bien. Sikoyo wapi eza ke Sila bazwa lokola bazwa lokola alibi oyo bautilisaka mpona kojustifier, mpona kofinga Bellevue. En réalité so mpe Sila azali ye mo, balingi mpe balinga Sila te, mais sikoyo lokola baa na choix te, faut bazala na élément moko esika mo babatama mpo bafinga ya Bellevue mpona justifier mafinga na bango. Donc Sila alibi eza mpo bacombattre se po bongo. Très bien. On peut continuer. Ouais, il y a ça. Merci coach. Il y a ça. En fait, na kati ya scénario, oyo ya il faut ba finga bato. On dirait actrice principale eza Bellevue. Donc nde bakoma film ya bato fo tofingaka actrice principale eza Bellevue. Donc tokobanda scénario totali séquence ya liboso bazwi baassassin nde baosolola, séquence ya mibale bazwi baparent assassin, séquence oyo elandi fo bazongela mpe acteur principal. Donc omonake acteur principal aofigure mingi na kati ya film oyo bakomi. Donc na kati ya film na bango, cible eza Bellevue. Pourquoi? Parce que kombo ya Bellevue lelo, bato ebele bazo réussir parce que bautilize na ndenge ya bien, mosusu mpo akotela yango mbongo parce que ayo utilize yango lokola mafinga. Mafinga, très bien. Eza kombo ezopela oyo ezobrille. Maintenant omoni scénario wana bakomi wana, so batiaki yango na kombo ya moto mosusu oyo ezalaki Bellevue te, peut-être que balingaki bakotisela yango bato, balingaki balanda yango te lolenge batie kombo ya Bellevue. Bellevue a réussi na théâtre, Bellevue a réussi na théâtre, mais eza na bandeko mosusu baréussir na nzela kindumba, eza na bandeko mosusu baréussir na nzela to mosusu ya mabanga. Comprend? Il a réussi parce que azalaki na bapire vie ebele, abanda obwaka trop. Mosusu nde nalobi aréussir mpo na kindumba, misusu aréussir parce que azalaki na sale vie. Et maintenant, c'est cette position qui dérange. Naloba yango chaque fois na baplateau awa, on attire vers soi les personnes, on attire vers soi les personnes oyo baza en conformité na intérieur na yo. Pourquoi est-ce que si là il faut azala lokola bouclier na bango, lokola babani, la partie qui cache l'iceberg? Alubi oh mama. Comprends? Pourquoi? Parce que il fallait bapona ye po apparemment bazo retrouver lolenge na azo correspondre na baréalité na bango, azo correspondre na intérieur na bango. Très bien. Parce que moto alingi bêtise te. Ntango bobandi na nkombo na ye, yebisa bino, en tout cas vous devez arrêter. Aoboya. Et puis omoni, un bon leader, il faut affronter ba réalité oyo. Pourquoi? Parce que ntango bando préparer ba leader mosusu, ayebisa bango que vous devez vous préparer mpona makambo tel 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 ekokoma. Très bien. Parce que makambo wana ekoma. Donc soit tu acceptes ou échouer pour qu'on soit capable d'affronter la réalité, soit tu acceptes de réussir mais olekani na nzela ya bepine. Donc voilà. Merci beaucoup. Tozo changer lisolo, mais toza kaka na baquestion ya actualité oyo. Donc outi oleka mpena semaine oyo nyonso ezalaki yango na yango. Tomonaki mpe une prophétesse oyo apesaki message mpona oyo etali vie ya mama Bellevue. Nakanisi tokozwa élément wana te parce que tokozwa yango parce que ezali na fond sonore mo boye na kati wana, ekoki peut-être kocréer biso bamakambo mosusu mpona oyo etali badroit d'auteur, parce que beaucoup plus eza bato ya TikTok, bato bazo koutiliser yango. La prophétesse amemi message sur madame Bellevue: il faut prier, nous voyons l'esprit des morts, nous voyons ceci, elle n'est pas aimée, bato bazo combattre ye sur le plan physique, bakoki ete balingi bazwa ye na sur le plan spirituel, alors esprit de mort ezali pembeni na ye. Est ce que madame Demer, lorsque bamessage wana ezokobimaka bimaka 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 sur la même personne, ekoki kodéstabiliser et puis kokotisa eloko moko boye te dans la vie de madame Bellevue? Bon, après, aza encore une autre prophétesse de plus oyo aye na prophétie, eza première fois te. Bapesa yango, eye kutu apesa yango publiquement déjà, même na baprivé mpe azwaka mpe bamessage. Et puis Thérèse alobaki yango, Thérèse alobi makambo ekoti kindoki, ekoti molili. Abi makambo Davina asalaki kwa koloba ya style bakokanga ata ndoki eboso oyo mo Thérèse asalaka, c'est-à-dire biso moko tomonaka spirituellement, c'est tout sauf normal. Motu moko bato tu bakokoza charné contre ye boye te. C'est devenu vraiment très spirituel et on ne néglige pas ce secteur là. Yango wana mpona bafan oyo basambelaka mingi, oyo mosusu baza na baza na baswanaka mingi, mais oyo basambelaka mingi, intérêt na bango na minute ekomi, fo baluka kosoutenir Bellevue dans la prière, basoutenir énormément parce que elle est sérieusement combattue. Baojalousie ya obatama te ya visa boye, c'est-à-dire de face baosala yango. Alors prophétie apesi, Bible elobi na biso to mépriser baprophétie te. Donc tokosambela mpona yango. Et effectivement, vie na ye eza combattu. Deux fois abelaka awa, bato mosusu bayebi te, momwake maladi oyo eza normal te. Des fois azwaka baattaque, asi alia poison, donc akutana na mambo ebele oyo naote koloba na ye te. So eza na oyo to na précédent nalobaki. Etikaka bapesa bango minduki batire sur ye au fait. Eh, mais ça c'est quelque chose de réel. Voilà pourquoi il faut le soutenir dans la prière. Et ba prophétie mosusu bozwa kopesa publiquement, je vous conseille kobengaka biso na privé, bopesa yango na privé parce que kotia yango sur la place publique ça sert à rien. Yamsia, mais ezali moyen ya kobangisa madame Bellevue? Non. Ou bien c'est un message venant de Dieu, moyen pour bon, bon, on ne peut pas négliger de prophétie. À mon la Bible dit, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Mais, et, na, confiez-vous na basali ya Nzambe parce que na nzela na bango nde vous serez affermi. Moi, je dirais que eza message tokoki onéglige yango te d'une manière ou d'une autre. Il faut toujours kotala yango na miso ya bonzambe parce que madame Bellevue aza na pasteur oyo alandelaka ye, aza na prophète na ye, aza bref na église oyo asambelaka, balandelaka ye. Mais Nzambe akoutilize mpe motu mosusu po apesa message wana. Donc on ne peut pas nier, tolobaki tonier yango, toza contre yango. Donc moi je ne peux pas dire ça. Eza message eye tokozwa yango nde madame Bellevue, je crois que ekomelaki ye, mais na osaka mpe nde coach de mer alobi soki message ya bongo ezali, il faut toujours passer par la communication, soit pas bato baza pembeni ya madame Bellevue bakomisela ye message wana parce que aza moto déjà elle travaille trop. Vu qu'elle travaille trop, makambo mosusu boyebisa ye, boyeba moment nini te azopasse et puis boya na bamessage moko bongo. Déjà bamessage ya baesprit de mort, je te dis, ekotisaka bato ebele na mwa démoralisation fausse. Donc déjà bamessage ya bongo, il faut toujours koyaka na coulisse kolobaka yango et puis tosala effort. Bien évidemment qu'il aza moto azaka vraiment na tenté, s'il faut le dire, aza travaillera trop, mais on va quand même faire l'effort. Nga soki na comité, peut-être coach akokoma nga na kozwa yango, peut-être natindi yango mpa bato bako élaborer yango su mieux mpona koyebisa ye message wana. Donc ça, je crois que ça sera quelque chose de bon. Voilà. Ben, moi je pense que l'humain a un seul moyen qu'il peut parler au divin, c'est la prière. Donc biso bato toyaka na nzela moko oyo tokoki kolobela Nzambe, ezali na nzela prière. Mais plutôt Nzambe, Dieu a plusieurs manières ya kolobela biso. Nzambe aza manière kolobela biso: akolobela na se ya ndoto, akolobela oyo na nzela ya moto ya liboma, akolobela oyo na nzela ya prophète, akolobela oyo na banzela ebele. Sikoyo, ce que je peux dire, bon, merci na prophétesse parce qu'il a apesi prophétie que vie ya madame Bellevue eza en danger. Makambo eza sur un niveau physique te, eza na niveau spirituel. Mais je pense que tout ce qui se passe nous dit déjà cela. Tout ce qui se passe, bofandi bolamuki, ofandi otuni moto mpena oyo ayaka kos'acharner sur Bellevue personnellement, so otuni ye bawelela nini, ocomprendre que bawelela eloko te. Donc c'est déjà un message pour dire que tu es en danger. Tu vois. Et maman, faut comprendre, maman prophétesse, bon, je réitère, merci, mais il faut comprendre déjà que la réussite attire des ennemis. Ça, c'est sûr. Soit tu acceptes tes réussures, soit tu lâches. Ennemi wana okominimize te, kokanisa te ennemi wana azaka na niveau ya adversité, concurrence moko loyale, non. Parce que soki elongwe deja na niveau, alongwe na niveau adversaire, akomi ennemi, ennemi. Yebaki même ta vie ekomi déjà en danger. Donc la prophétie est accueillie, mais seulement maman yebaki tout ce qui se passe déjà, c'est un message pour nous pour dire que madame Bellevue aza en danger, raison pour laquelle soki alingi asala badéplacement na ye, omonaka toujours bandeko ya mibali oyo tozali, tozalaka autour d'elle mpona juste veiller à tout ce qui se passe autour. Mais oyo abatelaka le spirituel, c'est Dieu. Très bien. Tout ce qui est révélé ezalaka condamné, mais na maloba te, kasi na nzela ya losambo. Maman prophétesse, nous avons reçu votre message et c'est ezali oyo tozokomona cette femme azobunda bitumba oyo ezosenga seul Dieu nde fois azala au centre mpona ko-intervenir. Mais sinon, avec Dieu tokosala baexploit. Mesdames et messieurs, awa credo vraiment bolemba biso te, parce que tozonga lisusu na ngambo ya machine. Ezali troisième partie, nakanisi mpe yango motu ekozala dernière partie ya émission na biso. Awa nde tokei na baquestion ya actualité mpena oyo ezali kafu kafu, oyo ezokotouche bandeko na ngai oyo nyonso naza na bango awa na plateau. Donc c'est-à-dire ere touche bango indirectement ou directement, ekotouche nga parce que bazali bandeko biso na bango tobundaka tobundaka. Tobundaka mpona oyo etali respect, considération ya bamama na biso ya théâtre na bapapa na biso ya euh, théâtre. Tozongi na nzela machine, tozwa extrait oyo euh, ezala lokola euh, surprise te mpona bandeko misusu, parce que j'ai reçu les appels, il y a des mamans qui pleuraient. J'ai reçu plus de 10 appels. Ozosanti mpena moto abengi yo na telefone, azokokoloba te, azolela kaka mpona babiloko. Maman, ne pleurez pas. Jésus Christ esi asala nyonso. Il avait donné sa vie mpona biso, mpo asauve biso, c'est-à-dire ya bato ya mokili ekoatteindre biso te. Suivons. Mpona demeurer dans le noir, koya s'attaquer na Sila, aotanga nkombo ya Sila très bien. Nani tosala ensemble oyo, analyse oyo ensemble. Bokata baparti oyo, botindela yango Bellevie, bokata baparti oyo, botindela yango bavoka na bino nyonso to bana parquet. Demera ye avandi na TV koloba ke wi na age ya Davina ana mbongo, ana mituka, ana mapango. Oyebi, franchement, naomona bino bwaka ba imbécile. Olobi? Bwaka ba imbécile. Bato ya famille libota nyonso tu ya nyoka, vous êtes des imbéciles. Oyo nano namona te. Naye siko pembe na Bellevie. Bellevie na age ya Davina, Bellevie azalaki faser. Olobi? Na age ya Davina, Bellevie azalaki faser. Ntango ya mama Bellevie akufi, bakangi Bellevie ndoki, babengani ye na balabala. Babengani Bellevie na balabala. Bellevie bakangi ye ndoki, ye moto abomi mama na bango. Tokei bien na avance bino awa, mpasi awa siko mpasi na oshoke bino. Omoni ntango bobeta pièce contre pièce, mama Therese abaki yango. Cette fois-ci, la justice appartient à tout le monde. Oye mabe na oyelo mabe. Demere Bellevie, ntango mama na akufi, il était rejeté de toute sa famille. Bellevie azalaki faser. Preuve année, Bellevie a été adopté sur madame Via. Maman Via adoptaki Bellevie, Bellevie faser. Preuve année, po bocomprendre ke oui, Bellevie azalaki adopté pa mama Via. Ntango nani oadopte mwana, il faut osala nini? Opesa ekombo ti. Alors ntango mama, mama Via adopté Bellevie en tant que faser, en tant qu'enfant de la rue. Mais toke nanu bien, ebandaki nanu ndenge nini? Bellevie alongo epa na bango, aya kofanda epa mama Via, po Bellevie akomai na chambre na ndako ya mama Via. Olobi? Bellevie akomai na chambre na ndako ya mama Via. La makambo oyo naoloba, bato bana nyonso tout ya Via bayebi yango. Queen aza vivante. Ota malamu, hein? Bellevue, après être rejeté, c'est sa mère. Bellevue, après être rejeté na famille na ye, bakangi ye ndoki, abomi mama na bango. Famille ya mama ya Bellevue balobi, lokola yo bomi mwana na biso, okomi fazer. Bellevue abandi otelengana telengana. Bafamille oyo, bafamille oyo. Ntango Bellevue abandi nas, c'est le moment oyo mama bango akufi. Oh là là, désolé. Yango ka babengaka soi disant mwana ina, aza mwana ina te. Mpo na ye sa Bellevue aye na nga carnet de paye, récit na biso ya université baya nango te. Ah, merci mesdames et messieurs, nous sommes de retour en tout cas. Christian Lumia, bo, bo temps oyo, bokotiela nga vi photo ya mama Bellevue ya ere aza na uniforme na ndenge aza na toge, parce que tolinga nde tobeta masolo wana sikoyo. Dieu merci, mon dirba. Les études de madame Bellevue ekoma kokota badoute. Nayebi te asala oyo babengaka faux na usage de faux ou ezalaka nini exactement, parce que là tomoni bauti na scène, bazokoka te, baye sur le plan spirituel, elle est protégée par Jésus-Christ, et sikoyo bake sur le plan scientifique. Exactement, to comprendre nini? Bino baye bozalaka na madame Bellevue, est ce que asala ina ou inas, et différence nini ezali entre ina na unas? Question wana ezali vraiment polele mpona biso, mpona bino misato. Tobandi pa Mondirba. Bon, moi je pense que euh, bandeko balanda biso, nous avons beaucoup à dire. Il y a beaucoup de débats oyo toko contribuer na théâtre ya makasi, mais tozali obligé tozongaka na biloko mosusu oyo ezali vraiment nsima. Mais quand même, le public mérite de réponses pour que baza éclairci. Très bien. La fois passée, une émission, tout ça là, je crois que j'avais presque tout dit. Bato baotala biso, je crois que soki eza usage de faux, okende na collation te na usage de faux. Donc moto eza usage de fois okeka asalisi document na ye soki na cyber café moko boye to na bureautique moko boye to aluki viene moko azalaka place moko boye mm. Et puis voilà, donc soki moto alataki toge ndenge tomoni na photo wana, donc c'est qu'alekaki na nzela classe. Et puis j'avais dit ça, moi j'ai des amis oyo batangi na INAS mm. na Ezekias Molopo sikoyo aza na, euh, na IGF, aza master, atangi na INAS mm. Bazali ebele nana bamaster ebele batangi na INAS. Donc soki moto alati toge, c'est que alongwe na INAS, parce que INAS ezali humanité mm. Donc bakende bavérifie na INA bato bazalaka gradué na 2009. Na 2009 nde madame Bellevue azwi diplôme na ye ya graduat mm. Wana déjà na 2008 ajouaka mpe déjà epa mama Via mm. Mais na 2009 nde azwi diplôme na ye ya graduat. Très bien. Après, je crois que tu expliquaki parcours wana. Après yango kaka na nzela professionnelle na ye, na 2010 abandaki kodirige groupe ya mama Mindondo. Mama akufa wana. Mama Mindondo. Mama la Mindondo défunte. aza- Mama ah oui, Mindondo. akufa, akufa, La oui. défunte. Donc ntango C'est maman alingaki en vie mauti osala AVC. AVC, ouais. Donc ntango abandaki kodirige groupe ya mama Mindondo, azalaki kodirige administration te, abandaki kodirige le côté artistique. Très bien. Wana déjà aza gradué na 2009, na 2010 aki travaille pas mama Mindondo. C'est en 2012 nde aye kointégrer groupe Simba. Mama Mindondo, idole asila Bellevue, ando dirige groupe na répétition. Ah. Ah d'accord. Donc, en 2012, en 2012 nde aye kointégrer groupe Simba. Très bien. Et en 2017 nde abandi carrière solo na ye ya chaîne na ye Bellevue TV. Sikoyo ndeko oyo azoloba Bellevue ntango azalaki na mwana moke, babenganaki ye mpo aliaki mama na bango. Or mama ya Bellevue, ti Bellevue azwi diplôme de nini, azwi bakole ye diplôme na ye ya graduat. Diplôme kaka, très bien. Sa maman était encore en vie. Mama na ye okokufa na 2015. Mais Est-ce que tu mais na vidéo wana alobi ke aire alingaki abanda ina nde ba nde Inas. aliaka non non non, aire alingaki abanda ina nde aliaka mama. Aliaka mama nde babenganaki ye. Nde babengana ye, akende. Oh, azwi graduat Or, na na 2009, or bacollé na 2009, c'est 6 ans après, 5 ans ou 6 ans après, na 2015 nde mama ye kokufa. Aye Nde mama kosala ye chaîne kokufa. na 2017. Et d'ailleurs azonga ne kaka na be, parce que bango ntango mosusu bayekolaka te lokola balingaka koyekola te. Azonga na baémission oyo Simon Kandi, grand frère ya Bellevue, Ouais, je asalaka vois, je vois. epa Vincent. Vincent, très bien. Simon Kandi oyo aremplaça papa ya Bellevue. Papa Joseph Kandi. Papa Joseph Kandi. Très bien. Na banque oyo ezalaki, kombo nango ezalaki IZB. IZB, lelo bien. ekoma BCDC. Siko parce que eza eloko ezonga noka na émission ya Vincent wana, okoyoka biographie. Après tu auras des éléments. En fait eza nini, moto na na posa naloba, nalobela tadi, mais lokola na se documenté te mpo nayeba moto na ye kolobela, nasangisi wana motema mabe ale na ye na fondé histoire moko boye oyo ebanda odétruire ye. Très bien. C'est simple. Yamsi Yambe, baétude ya mama ekoti doute, hein? Lelo donc, mais au moins Ali. ce qui est vrai. Moto azoloba oyo, moto ozoloba etinda mama ekoti doute, eza Zuma. Zuma ye moko ana certificat te. Zuma ye moko ana certificat te. Je le connais très bien, ndo ayepa na nga na Kasavu, naovaa na kandakanda. Zuma awuti wapi? Nabeta no lisolo ya Zuma. No, mundi bapesi biographie ya madame Bellevue, to compare biographie ya Zuma na biographie ya madame Bellevue. Zuma awuti mboka, aye na Kinshasa na 2009. Oh, 2009, oh. 2000, non, 2006, le 26, le, 20, le 26, le 27, le 28, je crois, Igo Tanzambi, et puis affrontement Bemba Kabila, ça crée mwana wana. Zuma ayeki sasa sika. Zuma ntango aye sika, aosala na cabine ya vie moko boye ya kwe na bango wana. Place aosala na cabine nde ayokutana na Tommy le Défendeur. C'est son papa. Tommy le Défendeur azwi Zuma. Tommy le Défendeur mpe azali na cabine moko anda osala, ezali ya pire vie moko boye. Afet anda osala te. Soki vie yango adéplace, omoni atiki ye, yo vana na wana, talanga na oya vie yango. Naza maître ya makofi ya sport oyo Tommy le Défendeur asala. Boxe. Ndenge azwi Tommy le Défendeur, nde Tommy le Défendeur akomi na besoin akoma kosala babiloko na ye wana ya bacinema. Ayebisi sikoyo mokolo cabine, ah, petit moko aya kofandafandafanda awa auta wapi? Nde mokolo cabine ebisi aza petit moko auti mboka, aye nde lokola ayebi no quartier te, aofandaka vandaka awa. Nde Tommy le Défendeur azwi Zuma, amokotisi na kati ya sport na bango. Malgré akoti na sport na bango makasi mpe yaka te ti sikoyo, malgré akoti ya sport oyo Tommy le Défendeur azwa ye. Deuxième point, diplôme ya Zuma ya 5e, deuxième année, 5e primaire nde diplôme ya Zuma. Bon, a moto akoli quand même, tokoloba te faut tobala ye vite fait. Il faut quand même aya azwa mwa leçon. On ne peut pas le laisser comme ça vite fait, akendera boye parce qu'alobi ya buzoba et puis totala ke non, bagage ya te, tokotiki bongo. Non, il faut azwa mwa leçon. Moto oyo ye moko nde mabe te, boskize nganga, aloba mwa mabe. Moto ye moko Zuma, ye moko tata mayele ya te, ye moko tata mayele ya te. Tadi moto ayebaka valeur ya classe nde apesaka moto classe. Vrai ou faux? Vrai. Parce que nga nayebi valeur ya classe, donc na vie na nga eloko nakopesa bana nga lokola classe ya te. Zuma yebi valeur ya classe te, opesa bana nini? Bosatanga na nini soki ye moko wana classe te na mutu, ana certificat ya 6e te, 6e primaire Zuma wana yango te. Yasala examen. Moto aloba nanu l'état, la justice e nini yango alobi, la justice e nini abiso, la justice e nini yango wana pour nous, soki mpe pour biso nyonso. Omona make moto, omona make, donc bagage yana mwa zéro, eloko ya te na kati ya motu. Awa aloba makambo aza na maîtrise nango te. Et puis mpe ye po asala analyse nde biso tosala boye, ye faut afinga. Et puis akosa. Et puis il faut afinga, il faut bakosaka mundi basime toboka ye na yamsi balalanaka. Tala degré ya moto. Notiela bino video wana. Tala degré ya moto. Moto wana po abala asali ba SOS, SOS, SOS. Nani alinga abete? Tommy le Défendeur alinga abete série moko. Bapekisa ye. Bapekisa Tomi. Tomi akandelaka ya beta ye. Zuma wana oyo tokolobela, omona ntango nga nazwi matanga, namoni appel moko ekoti na telefone na nga. Na matanga, na se ya douleur, na olela mare, namoni appel ekoti, ayambi: "Allo, oyo ayambi nde nini? Bien, eza nani?" "Ah, Zuma." "Zuma wapi?" "Zuma Tumba." Natikala bongo. Abandi oloba condoléance, ndakoka kokufeli mama, machin machin. Ese merci beaucoup na kati ya pe, c'est-à-dire omona na kati ya moto, omona, omona degré, c'est-à-dire moto ye moko makambo aosala ayebi te. Aye na plateau afingi yo. Aye na plateau afingi nga. Eloko nga nakosala te, lui il le fait quand même. Aye na plateau afingi nga jusqu'à l'infini et le soir il m'appelle, il m'appelle pour représenter nga bacondoléance. Ye sikoyo otiake internet ekendaka bongo. Omoni esika biso na bango différence eza, biso totiake bango makambo baoloba, baodétruire, merci, baobebisa crédibilité bato, baobonga bato au fur et à mesure, maleme maleme. Eza parmi baraison oyo baavala biso te, parce que bango bayebi il faut bango bayebi ke tozosala blague. Tozosala blague. Yo tuti nga na baréputation ya bato. Ocomprendre? Alors eza parmi biloko oyo esalaka ke baaccepte biso difficile, parce que nga na otiake yo obebisa, eza kuteke mpo yo ofinga Bellevie, mais na nsima obebi ya ofinga Bellevie, il y a, il y a toute une communauté. Il y a l'image. L'image. Toute la corporation. Baotala na nsima yo ofinga bato wana, bana bana bango obebisa mœurs, odétruit une grande partie ya communauté congolaise. Comment ni olinga nasala no bablague wana? Yo ofingi nga na télévision, après lobi nga nabenga yo, mais faut nazala lâche. Tadi Ozalaki na ntango ya pasi yango. Non, kozala na ntango ya pasi ya pomte. Ntango Zuma abengi nga, présente nga condoléance, mare na biso na morgue alamuki. Malembe. Alamukaki te. Malembe. Yo andi ntango Zuma abengi nga, ekoti ya mbongo na poche na nga to na telefone na nga. Malembe. Mais il faut être audacieux. Ye moko kaka koleka na TV, aye abandi ofinga, alobi Bellevie aza ndoki, alia mama. Ntango nanu Bellevie azotanga, Zuma aoyeba kuta ata nanu ayebi na blé blanc te. Ntango Bellevie aotanga, par manque de moyens. Et puis nga alobaka, bapapa oyo baboyaka kotangisa bana eza bapapa oyo bayebi valeur ya ntiki te. Donc déjà ntango mwana aotanga te, seki ana papa mayele te. Ozongi kuna kaka. Ka wana nde place epesa bango mutu pasi. Tango déjà Zuma tanga te, c'est que ana papa mayele te. Non. Là c'est très fort. Non non non, attends s'il vous plaît. C'est très fort Yam. C'est très fort selon yo t'as dit. Selon bino mibale na mundu bande boloba c'est très fort. Très fort oui. Mais c'est c'est pas fort tant Zuma oloba na Bellevue aza ndoki alia maman na ye. Tu sais comment ça fait quand tu, on touche à la personnalité de ta maman? Mais biso tolanda lolenge na. Non non non, ngabe na fingi te. Credo na fingi awa, ti na finga déjà. Non te na fingi te et puis eza intention na nga te. Mais justement na oyebisa yo t'as dit papa oyo ayebi valeur koko na biso abokoli nga ayebisi nga alobi nani eloko opeso te. Tokolia matembela terrasse. Mais sala effort na vie na yo omitangisa parce que tata na yo amitangisaki. Tata na yo atotangisaka ye. Ngai tata na yo akufi mama na yo akufi na na mbongo opeso te. Luka mbongo otanga. C'est par là que nga na bandi oluka mbongo. Na bandi omitangisa na 5e primaire. Nga moko. Ti nakomi place nakomi. Qu'est-ce qui manquait à Zuma? Elle t'a dit. moto ofinga bato ya bamama na yo moto ofinga bato babi nga na mobala mondioba nga na excusez-moi le terme nga na mondioba tokenda na badegré na pour peut-être eh, na lycée bato mosusu baotala biso moto abongo bino oyebisa nga pas jusque là ndeni ya tuti nga bangi te nga nga na tuti bino oyebisa nga na pas jusque là on va courager ba garçon mibale j'avance donc soki mwana akenda classe te seki ana papa oyo amayele te donc lokola zuma akenda classe te yoka bien wana papa azali mayele te soki papa azali na force ya otindika mayele te seke tata mwasi ya otangisa mpe classe azalaki te mama leki ya otangisa mpe classe azalaki te en tout cas naolinga na perce osu makasi zuma naolinga ma na perce osu makasi seke mama mpe ya otangisa classe azalaki te parce que soki bazalaki tadi quand on touche à la personnalité zuma makambo alobi tu sais comment les gens sont, sont choqués il faut choquer mutu tadi toyoka na biso affaire oyo ezali so ofundi mutu ake abimi bino botikali na soni s'il vous plaît marina akendaka afundaki mwana oyo apede oyo afingifingi bato awa abebisi crédibilité bato marina ake afundi ye bakangi ye na parquet après deux jours abimaki c'est comme ça qu'on doit régler les choses ofingi mama na nga na télévision nga na ye na recadre yo na mama na yo na télévision c'est comme ça que l'affaire va se passer. Merci. Demer Niang, oh. les études de madame. Zoom dans un niveau ni d'études. Oh yo, ça calme-toi, calme-toi. C'est bon, c'est bon, c'est bon. S'il vous plaît, Yam. Oza na moko na mwana Theresia. Na état émotionnel et puis ozo agir sous la colère. Sous la, la colère les émotions. Ya zali na moto apekisa te biso sikoyo toza poto. Bo pekisa nga mais nandimi OK, to avancer. Coach. Na biboye. Belvi atanga koleka mama Zuma. Si, yo, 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 yo mpe lisusu okeka na même Mais, logique. na banda Non, non, eza- coach, coach, pardon, pardon. Coach, coach, nga napesi Zuma. Coach, s'il vous plaît, toza na grand plateau. toza na grand plateau toloba na bavérité Oui, te s'il vous plaît. bato bazo existe na vie batalelaka Bellevue Zuma prochaine émission yaka na diplôme ya mama na yo soki oyo na diplôme ya mama na yo baklasse mama na atanga totie na ya Bellevue ata ya inas wana Après totie mama bino aleki ya totie Bellevue. mama bino aleki Bellevue C'est parce simple. que yo okocompare Bellevue na mama ya bino te mais oyo olingi ocompare Bellevue na Sila mpo ani baolinga balongola makambo ya Bellevue Sila moto atanga na inas au fait peut-être les gens ne le savent pas Sila atanga na ina te Sila atanga na inas Aza na titre supérieur te? Te Atanga na inas université na ye soki eloko nini nayebi te mais Atanga na Sila ISS atanga na marketing. inas Atanga na ISS. naoloba makambo ya ina soki azwaki na ye baétude mosusu ake etanga nsima azweli yango papier c'est une bonne chose nga nayesa bino vérité Sila atanga na mama kulutu na biso na bosangani na mama na biso na mama kulutu na biso Bokeseni ezali. ye azalaki ane moko na mama kulutu na biso mama na biso azali na classe ya C ye Sila atangi na inas na humanité Bazuma, Ok. bazuma bakoma oloba na bato batanga bato bazotanga université na ina babellevue na bagesho bao batanga na université ya ina sango ya Sila na université ya ina eza te donc peut-être bapesi yo matière mabe Eh, bapesi mabe. Songa, Babandela yo, bapesi yango bien. Bellevue azwi diplôme na ye ya ni ya graduat na ina na 2009 mama na akufi na 2015 donc ndoki Presque oyo six ans. bakangaka Bellevue wana parce que ngai oyo nakola mpe basango mpe tokoya mais kindoki oyo bakangaka Bellevue wana soki oyo na famille na bino bakanga bandoki oyo balia bato Information ya Bellevue obeti eza no ya lokuta. Ok, famille nyonso baboya ye. Peut-être yo oyebaka te. Bellevue bamemaki boye na famille na bango. Bandeko ya Bellevue bazalaka boye na Bellevue na bango. Eza te mpo azwi mpo aza millionnaire te, mpo aza ndeko na bango. Donc climat oyo ozolinga obimisa ya famille na bango wana eza ya lokuta. Mwana suka et puis papa na bango akufa tika ye mukie. Donc balengelaka ye na idée ya affection ya donc ya mwana na biso asuka. Donc yo oyeba bakambi te otouche Bellevue. Lisolo obetana eza ya lokuta. Babwaka ye te, basundola ye te. Bellevue aza na diplôme oyo mama noir nango te. Bellevue aza na diplôme ya INAL ya université oyo Sila aza nango te. Sila atanga na INAS. Donc masolo lokuta ngai problème na ngai eza boye tadi. Soki bolinga tokoma oloba pourquoi? Parce que tokoma omona nde bomosa yango ba jetro. Boyaka kaka na masolo lokuta, bobetaka kaka masolo lokuta. Nga banda na vandi awa ba masolo ba spéculation ya ba rumeur ya bato na kuna te. Mais nga na obeta kaka masolo ya oyo nga nayebi. Nga na obeta kaka masolo ya oyo nga nayebi. Ntango yo Zuma oyo otia Bellevue, oyo otia Sila, otie Davina, oyo olobake Bellevue kutu azala na vie ya pasi, Sila kola na vie ya bien. Davina oyo aza nango Sila banda obénéficie pa tata na ye. Tata ya Sila apesa Sila jeep atambola nango. Ya wapi? Nga kutu na age na nga tila na age ya Davina, Davina aza na ndako ya libala, Sila azali chez les parents, oyoka pe soni to yo alobaka biloko anda tambola nango eza ya tata bango. E, na age wana mwana kotambola kaka na biloko ya ba parents na bango te, faut atambola na biloko mobali ya bala ya pesi. Bino boyokisa bato soni hein. Oyo mayele eta na raison, otangi mingi te. Oza ba résultat moto asuka na primaire, mais est-ce que pe primaire yango okotaki? So masolo ya msa bete eza ya solo na comprendre pourquoi. Donc c'est dit biso tosona na ba illettré. Donc tosa débat na ba illettré oyo ba comprendre ma moto oloba te. C'est que totika bango. C'est qu'il faut totika. Bato bato ba se plaindre que bazoloba bango bele ote mutu oyo aza certificat école primaire te. Siko nga siko nga mutu nde na boye. Nga na École ba secondaire brevet. ya Zuma eza o wapi? Nga na na ba brevet, natangi ba classe, nazwi ba formation ebele, nasali na ba entreprise, na banda korépondre mutu aza ata na diplôme na certificat primaire te. Donc yo ba mwa français moke ozomisa na monoko oyoki yo nde pa bato. Koseka te. Koseka te. Mais coach, oyebi hein. Ayoki classe, otako pousser classe makasi te. Mais soit aza na volonté ya koapprendre. Mais est-ce que bayela bomoto bayekola yango na classe? C'est pourquoi prenons le cas ya Lumumba. Lumumba azali primairien. Mais quand même azalaki na sens ya kibomoto Et ya puis réfléchir. à l'époque de Lumumba eza ba époque na biso to tobotami te. Donc c'est-à-dire yango ozo yango yo na film otikala ozwaka ba rôle ya ba sentinelle, ya agent de sécurité, ya moto abundaka. Po ozalaki même na mayele ya ko assumer rôle ya mobali ya moto na film te. Eza normal te. Yo yo obeta lisolo ya Bellevue, beta ya mama ya bino te. Beta ya famille na yo, beta ya ba parents na yo. Oyo okosa pe babwaka ye basundola ye kutu seka témoignage na nga po ye babwaka basundola. Ye moko Zuma mutu, ye moko Zuma mutu basundola awuti Mbujimayi aye. Makambo oyo osala wana ya pe neti nga boye naloba mambo ya théâtre boye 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 naloba mambo ya théâtre. Ntango balobaka bake représenter Bellevue quelque part na ba activité ntango nakenda kozwa parole osanti moto ya normal nde oloba. Une tête bien. Natiki na Bellevue na vandi. Yo oza sûr que baobengaka na ba grand projet à vie. Biso oyo en dehors ya mambo to osala to otambolaka na ba Fally, Fally oyokaka soni te alobi oyo oyo aza acommuniquaka mpo na nga. Communicatrice na ye ayebi que to nazwa parole. C'est-à-dire Ayoka soni français, te. baoyoka na lingala baoyoka mpe cohérence eza. Ndambo ya Biso osali na ba pasteur Mike Kalambay na ba Maajabu gospel oyo. Yo oza ya CV nini à part ya kisi ya sentinelle na ba film nyonso na mukala ya Sila. Esaka bino ndenge nini koyaka kobeta masolo ya lokuta? Au fait, mokolo nini bobeta masolo ya solo? Boyebisa mokili ke Sila tanga na Inasi ya mabe te, ngai na mama so tosala débat. Mpo ngai na banda oyemba, na banda olinga mpe mambo ya théâtre banda kala. Ngai na yesi baso naketanga na Inès, mama biso abinga foka nasala commercial mpo nakoma so comptable. Ngai koma makasi na maths te. Nde nalinga nayeba ke ba ene scientifique na na Inès ya basila. Mpona nini bino bolingi bozala pierre d'achoppement mpona bato oyo réduire niveau ya Bellevue ya classe oyo mama no atangi te? À l'époque oyo mama no otanga bato Mais nga bopekisa nga te, ntango yo aloba mama ya Zuma, wana bopekisi ye te. Nga natangi mama ya bango. Parce que natangi mama ya Zuma C'est regrettable, hein? Donc vous êtes contre moi. Vous dites vous êtes contre moi. Parce que Zuma okuna nga mama na nga te, po nga mama na nga tanga. Pe mama na nga tangi na Kinshasa ake etanga ba classe libanda ya Congo. Koko na biso atanga na Sorbonne asala lettre. Nga na famille na nga na na zoba te. Eh. Makutu na biso atanga na sila na bosangani a licencié na ifasika. O comprendre hein? Mm, nazoya. Wana suki na oka wana. Po soki ye alinga asala nga débat na ya mama. Mama na ye aza na ba papier ata ya Kinshasa kutu aleki Bellevue te na ndimi te kozala nango ya libanda ya mboka ya mama ya biso. Très bien. Voilà. Donc bino faut bo bo banda respecter bato. Bellevue wana bino bokomisi eloko ya kosaka parce que vous, vous commencez à aller avec ce jeu de manière personnelle, vous touchez à la sensibilité et à la réalité des gens. Vous pensez qu'il y a humour, vous pensez qu'il y a gag. Pendant que ba responsable le roi ba papa Jean Frédéric Aniki ba fanda na bandako ata directeur na Brasco avanda na ndako ota biso nde tosala ba émission boye. Ba mama Maria Mbondo ba papa Roy Bondo ba fanda na ba palais ba otalaka biso. Ba chef ya ba entreprise batalaka biso. Ba DG ya ba société batalaka biso. Même sous Souley Kauka, na, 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 na nouveau président de l'Assemblée nationale, pa Sama, même sous Souley ando peta en passant la l'équipe des maires officiels atiki pe même sous pa Sama moninga. So biso nde tovandi batuni aolobela nini, aolobela mutu mwana certificat ya primaire te, Aza oyo na azwela yango 89%. Aza yango te. Ya nango te. Ayebi souffrance ya plus de 18 ans te ofandaka na banc. Mpona nini bino? Mpona oluka savoir na connaissance. Donc Bellevue oyo azwa diplôme na ye, c'est imagine na 2009 a déjà gradué. 2009 wana. Akufeli mama na ye na 2015. Mais et puis ozoba ke vie azwa ye aboku to bana kama vie. To bana bino bino na tourno na yo zuma. Natiki lisolo ya msabeti pembeni. Vie oyo abokola ye Bellevue esala ye combien tozongisele? Mpoka nde tovai na plateau tokokangisa yango topesi via. Apparemment lisolo yango mpe donc ya ezonga trop bokomi soko elema chantage. Via yo lokola yo oyebisaka bango ke yo obokolaka Bellevue, pesa biso siko tarif na yo. Mpona nini soki mutu un jour oyeda mutu na vie azali na souci moko boye oyambaki ye na ndako no alalaki na ndako no il fait comme élément chantage biso nyonso nde toboye tokutana na baréalité moko eza bamisusu bwana bango ngambu mona balia loso ya ndako na nga mpo ezala ya nga ozo comprendre mosusu bovanda boza na bango ngambu moko na mima bona bavoiture na nga mpo eza ya nga abengi yo mpe boyebi so na na likambo mpo okoti mpe liboko na poche otindi mpe bokesele depo toyo obeta yango te sikoyo soki via bakabwana na Bellevue na ndenge bien so bakabwana na ndenge bien aza mama malamu abobo tobokola bato mosusu te abokola su te pwani abokola su te pwani epuis bolamu oyo asala topesi ye vie ya merci mais ko perdre valeur nango kaka mpona babilobela na bino nyonso le mosusu vie aza nango bénédiction azwaka ya bo nzambe atalaka boko abombaka orphelin moko boye jour moko na ndako ne mais boyebaka bénédiction ya vie eperdre sens na yo na miso parce que bino boyaka na lisolo wana bokanisi oza elema chantage aya soni d'accord tondimi vie ya bokola Bellevue c'est combien tozongisele wasika lelo Bellevue ya lelo vie ya bokole Bellevue obokola vie ya lelo koleka ndenge Bellevue ya bokola Bellevue na kala apesi confort wana nango te ando olalisa Bellevue na chambre climatiseur ezali chambre mobimba ye moko bandoko etike bisika akenda na mutuka bazongisi na mutuka ando olesa Bellevue 5 fois na journée lelo Bellevue so azwi vie na ndako ne obokola vie ya makasi famille ne etia ata 10 francs te Est-ce que asala yango te? Est-ce que nando asala yango te? Ok, alors so vie akozaka acte moko ya bien na vie na ye ekayambaka orpheline moko na ndako na ye ekokoma sujet ya moquerie na ya chantage te esali nde sikoyo nini kasi azwa mpe ya gola abokola abokola ya gola lokola aza esika olala abokola ye moko zuma abokola ba ebele oyo boza baozingazinga wana balalaka bisika malamu te bana bacondition ya vie ya bien te abokola bango azwa baespace vide te na chambre te C'est très choquant. Akenda ya poto. Yo bokola ne suka kaka na Bellevue. Akenda ya poto. Tika. Mais s'il appelle ou pas parcelle familiale etikali vide. Aza ye moko. Akokola te. Aza na parcelle familiale te. Oza Mais na ndako nsima azwi chambre salon, azwi DT, bazwa ta esika bokola suka misusu. Azwi appartement ya 7 niveau, azokipa ngo nyonso. Meseka bokola bango. Abokola bango. Merci beaucoup. Likambo ya vie wana boya koloba. Oui, parce que c'est parce que c'est tout le monde qui en parle. Les abakuku nyonso bakangama kaka wana. Esala combien bazongisela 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 nani vie. Or c'est c'est c'était na biso nyonso bakokola biso biso nyonso baeda biso Tout le biso monde pe tozo aider aleka na bato. Est-ce que asala émission alobi nga na Vie abokolanga te, justification no bapesa to vie ya asalanga boye te. Bellevue basangisa Bellevue boasuke so Bellevue wana ezalaki mpe akoma vie na ya Bellevue basangisa nga garda yango ti lelo na modèle obi aolinga azonga Belinda. Moto apesa Bellevue komba Bellevue c'est Major Bisadidi. Ah papa. Oui. Nani ayebi yango te ke major ata ba C'est- c'est- mais bino bwaka na sila c'est- sila ayebi ke major bisadidi moto C'est apesa Major Bellevue komba Bisadidi Bellevue. moto apesa ye Bellevue Belle komba Po Bellevue. bopesa lokuta na bino sans wana ifo bokomisa ngo bongo. Bakoma baloba yango nini ke o basangisa kombo ya Bellevue na Liboso ezalaki na ke vie. liboso ezalaki ke basangisa Oh, c'est Belinda. belle vie. C'est belle Bellevue. vue. Ouais, c'est Et puis- belle vue. Et puis ye nalobi ye bango baliboso bazala kolobaka Bellevue na vie ezali mpo bazali na bolingo lelo ekomi mpo anda obokoli na ndako Yango Nde ekomi a Bellevue na vie adopté ye. Est-ce qu'ils sont aujourd'hui parce qu'il a demandé bafunda ye baza lelo na preuve eko justifier parce que pour adopter un enfant aujourd'hui au Congo ils allaient na na ba procédure ils sont prêts selon vous lelo ya ko brader ba preuve wana pour dire que madame Bellevue a été adoptée par madame Via lelo la justice ba kozala capable Question na ya- question na mondeba. Eza non. Biso te coach, biso la question ya logique bongo te. Tuna mondeba. Ok, la justice va porter plainte baba bazala na preuve ke baadoptaki est ce Non, que non, via non, non, non. via ye moko azala na courage oyo est ce que omoni plainte na bango basala wana ngai ndenge na comprendre ça sa démarche na bango na mama via soki un jour Bellevue ava na émission alobi Non, non, navandi non, pa ma- via ma- ma- ma te question- nayebi via te na wanga na vie Coach, peut-être Est-ce que version oyo ya solo au, au comprendre question na C'est ngai ça te. aussi la question. Est-ce que Au version comprendre oyo ya question na solo ngai te. Question na ngai eza boye. Inutile na kombo ya Zuma. Alobi makambo ye alobi eza ya solo azo tenir ba preuve oyo ye aza nango na maboko. Soki famille ya Bellevue amoni ke eza lokuta makambo alobi bakende kofunda na justice aza prêt. Yango nga na tuni est-ce que akoki aujourd'hui avec l'état congolais oyo ezali bien organisé bakoki kopesa biso ba preuve oyo ya adoption ya madame Bellevue et pas madame Via. Nabi boye biso on s'en fout tondimi Bellevue via Abokola ye. abokola lesa atangisa ye classe ntina diplôme ya licence ani soki ya graduat aza na ina asala yango biso toporte Bellevue ara. plainte ka mokolo ya na badiplôme ya mama na bango ya solo ya epoka bon. Mobutu batia cachet atanga koleka Bellevue. Très, très bien. Et puis nabi Et boye puis fana lisusu. diplôme ka ya papa na ya mama te. na ya papa na bango et puis nalobi boye ye Zuma Soki ebunga fa En kende fait, na ministère ya nini. bango bakosi tellement que Bellevue bakosi tellement que Bellevue moto aporta bango baplainte ke bakomi osenga yango ya osenga est ce que ya normal Moto asala biso te mutu faut se sentir vexé ao se Faut sentir apporter vexé te plainte. aporto mpe plainte bokomi osenga plainte ya osenga et puis Zuma na yango. likambo ya lokuta et puis biso ovandi Parce que totali ke eza bayebi mpo ke na wana nsima ya nzala baplainte wana bazwaka mwa mwa bambongo ya baaide oyo bafanda bao bapesaka bango bafan baoyoki bakosi oyo Davina ke porte tel mutu plainte o Bellevue kutu bato nyonso bakangisa ba Bellevue atikala kokangisa mutu te parce que makambo wana eatenyaka ye te biso toya oloba parce que bafamille libota bakoma ozala déranger Ouais, déranger tout le monde qui nous appelle. Mais comment vous laissez faire ça? Sila moto atanga asuka na inas mpe asilisa yango te Bellevue atanga na ina aza na diplôme ya graduat mpe diplôme eza bolandaka baspéculation bilo ya mike mike asalite wana te moto akoke porte Zuma plainte aza te mpe moto ake otiango mpo en cour mpe aza mpe te biso mpe tobi toporte Zuma plainte yango tosala yango kitoko sans problème, sans remords, parce que baélément ya diffamation ya porte motu plainte eza. Mais lokola ekomi ya osenga boye seka bayokani basala kufuare moko boye bakobeta ta tonga mabe na prison bakosela o Bellevue omoni plainte wana ozwa te lamba lia. Très bien. Yamsi yambe mpo omela mai. Tuna mundire parce que oya peso réponse wana na logique. Tuna wana logique. Qu'on avance. Tuna question logique et puis ozwa réponse logique. Qu'on avance. Voilà, Dieu merci, Mondirba Yamsi Yambe, Demer, mon poussé à l'attaché de presse. Cette fois-ci, non, Kende, la Demer, personnellement, Dieu merci, Mondirba, ainsi que monsieur Yamsi Yambe. Tokozonga siko, donnez-nous juste 10 petites minutes parce que oyo ezaka étape ya suka. Tozo siko, ba parti na bango moko. Vous avez parlé pour madame Bellevue, mais sur cette vidéo aussi, vous avez été indexé pour la Qui? Yams Yambe, Demer ainsi que Monsieur Mundirba. Suivant. Demeure dans le noir. Fi OPK ya Fazer. Demeure dans le noir mpe aza Fazer. Ye mpe ndoki mosusu. Donc basala ba clique moko ya bandoki, ba tchel, ba deux fois deux fois, ba fille ba lesbienne. Demeure mpe susu tchel ndoki mosusu. Ye mpe babengani ye, babokoli mpe basango yango moni Demeure abota na sango. Demeure aboti na sango na ndenge nini? Demeure abota na sango. Babengana ye pa na bango. Famille babengani ye yaya. Yo mpe to comprendre que mokuse na yo eza mokuse ya kindoki. Mama leka ba Demeure aloti Demeure trois fois na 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 taille ya Goliath. Hey! Yo nde ninga nazoloka na taille ya Goliath. Oh. Abi eh Eh. yaya nini Eh. problème no nini Eh. mpe kigoliath yango kaka flèche na nzoto na nga bima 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 Demeure bima libanda Bandoto. abengani Demeure Oh. Demeure dans le noir Oh. ake bokoma na maboko ya basango Oh. aboti kaka sango Oh. mi eh, tondimi to bando wana na sute tondimi Même Mundir papa alobi yango. chronique nani Mundir. ye wana deux fois deux fois wana tondimi tala bandeko cette fois-ci nandimi ke nafingaka bato I wasime. oui Owanga note. mama mam soki kutu bafingi matin midi soir avandi abi eh, tandesi bibinga tata mwasi babakoki napesi yo mbote abandi koasime tokobanda koasime pièce contre pièce na afingaka bato yo mundiba tasime fungwama lokwa sa de martyr nyama imbécile na ndofinga siko bino boye yo mundiba kanga na nsima na yo wana tongango mpenza deux fois deux fois yo na yam nsima te midi soir kolanda nalalanga na lemba nauti odécouvrir visage mosusu ya sika ya madame Demer. Demer obokwami epa basango outi olanda video wana na bokebi nyonso exactement todéfinir yango boni mpe ekomi nini est ce que eza mabe so nabokwami mpe basango baa bandoki ese nga aza ta na problème ya esika nga nabokwama basi moto asi amona nga naosala susi nabokwami mpe basango na olela nabokwami kaka epa basango epe après obota na sango te bokosala biso sango wana aza tata ya nani edérange nani moto nga naboti ne mwana na libre ata osala bachoix na nga yo mpe babengana yo na famille ka nde babengana mama Bellevue ya problème te mais ngai oyo naboka mpe basango ngai oyo babengananga na famille ngai oyo naboti na sango j'ai l'air d'être plus instruit que bango babokami na bafamille ya bien bana baparent malonga ondenga na mieux oyo masolo ya lokuta bato babetaka c'est triste en tout cas bamasolo ya lokuta bato babetaka des histoires ramassées parce que baa na besoin ozala ba vraie version de fait na biso na préféré bogarde ka partie ya oyo nabota na sango wana ekochange te etikala sikoyo eotikala mpo sango wana otala na mosika émission aoyokaka ye azalaka sango azo apprendre eh? tata ya mwana wana ya sango azo apprendre kaka sango et puis dimanche fake kobenisa messe Mm. alesa na na communion communion sikoyo parti oyo ngai nabokwami epa sango nge ekochoke nga te parce que basango baa bato ba rempli de valeur valeur oui biso nyonso toyebi ke mwana nyonso banda olinga ntanga na ekola basango Biso nyonso parce que biso okoli na tokokende epoke oyo ba petit ekola séminaire. basango Mm. en tout cas ezalaka na rigueur Mm. donc so nabokwami mpo basango seke nabokwami kitoko ya kosakana te eseke nabokwami kitoko ya kosakana te problème yango ezali ntina niveau En fait, non, comprendre te. Obokwami pa basango tozali phaseur. Les deux à la fois ou comment Obandeli na phaseur après Phaseur basango nde- balokoti yo. basango nde balokota yo. vraie version nango fo bobenga zuma vraie version nango C'est-à-dire- fo bobenga zuma bakoko na biso baoncle na nga batutu bavandi siko na pale bao apprendre ke naka phaseur nazalaka phaseur Phaseur, sango nde omoni nga mama ya biso atiki nga voyage ake libanda mboka nazalaki na bandi début ya troisième donc deuxième secondaire ou début ya troisième des humanités quelque chose de comme ça ntango ake atiki nga na maboko ya mama na ye na ndeko na mwasi oyo azalaka na états-unis natikala na baoncle na nga ata jour moko te nga alala libanda koko biso akenda mosala na ntongo azonga ka butu ngai nayebi nde basota ya mur te ngai nayebi nde balala libanda te ngai nayebi nde banyokwamaka te nayebi nde basufaka te nayebi ndenge bazangaka te ke jean ozangi mpo bapimi yo eloko mpo ngai nazali ngai na mwana ya bato nyonso na famille ngai na mwana liboso na bakoko nyonso ya famille na biso ce qui fait ke ndoko nyonso so amoni nga amoni mwana na bango Mwana na bango. ezala ya bacousin ya bacousine ngai navanda na bandako bato nyonso na famille. Nga ntango nazwi diplôme d'état, nasali tour ya famille mpona ketia motu nyonso diplôme, mpo na ndako ebeta matolo na bandako ya banoko nyonso. Donc ngai oyo oyo nazalaki phaseur, nazo koapprendre yango lelo. Je rends grâce à Dieu parce que babetaka maswa lokuta. Ah oui. Je rends grâce à Dieu parce que babetaka maswa lokuta. Nyonso ezaka lokuta. Yango nde esa plaisir, mais quand même bolongola yango te, botikanga kaka kolepa basango, parce que kolepa basango ya mabe te. Nga grand-mère na nga, yaya na bango liboso, azalaka sœur religieuse. Akufa kuta, azalaka na ye na bacouvent na bango kuna bamamelo. E image oyo nga na nango, église catholique te, botikaka nazalaka kaka na kolepa basango. Très bien. Esalinga mpena bien. Zuma wa lokuta, moni mwa mobali abongana na lokuta te, puis oganga e psychologique. Omoni makambo président Vini aloba na buston, tozonga psychologie humaine elakisa. Omoni attitude azali nango mpe attitude ya moto alokuta, et puis obeta masolo lokuta, abimisi misisa nyonso ya nzoto po apesa conviction na liso alokuta. Obeta, aoloba ngo, atie mpe rigueur na mambo oloba. Olingala so tata mwana nango osala nini? Ata na kisango na ye Zuma, ata aza sango, yo kopusanaka ata pembeni te, ata ya bato bapesaka bonjour na nzela. Vino mobimba ndenge oza wana ti okokufa, ozomona moto otia makambo ya lokuta liboso, oloba ona rigueur, okata. Yo oza mpe na mwasi, avai na ndako, azeli mobali ne ayeli ata 10 $ ya mbongo ya liso ya lokuta ya kobeta na internet. Ana mwasi. Suba, qu'est-ce qu'il y a dans ta tête? Si ça chie pas, c'est quoi? Ala mwasi ya bala. Nini ana mutuno? C'est-à-dire moi mpe na babelle famille mo batala o beau fils na nga aobeta masolo ya lokuta. Si si, Zuma aza na belle, belle famille. Oh, c'est-à-dire yo mwana kutu na ndako. Yo nde obundela asila boye na kati ya héritage ya babisalu, batie yo te, yo baadopte yo te, bazota te, babokolo mpo conviction mpo okosela bato basola bavie na bango oyo invente. Suma nga na internet, nayoka tata na nga azalaka alcoolique, akufa. Ke tuna la Danoise, ke na sous le baoba. Parce yo oyelinga version mosusu ya histoire ya vie na nga. Et puis kuna mpe nde nayoka liboso ke nga nabota na sango ya motu nabota oyo ezotambola. Nayoka mpe tata mwa mobimba, tata mobimba boye, toyoka yoka. Papa, est ce nga naa na problème na motu nga naboti nde mwana to nga? Mpo na nga, le plus important seke naa na mwana. Mais pendant ke bango ya bango bapapa bamonanaka te, basi bayebanaka te. Est ce nga asi navanda na osala publicité vie na nga? Navanda na ndoba, nakola na vie bien, nauti na famille ya bien, nabota na mobali ya bien, nazalaka na vivaka bien. Basi bamona ngai nasala video mwa bongo. Très bien. Nga bete so vie na nga te mpo nakola epa basango, nazalaka faze. Nabete so vie na nga te mpo nabota na sango eku nde naza boye, nalalaka na bikoke. Na couvent. Eh. Na nsima obi centre Nganda, Zuma, centre Nganda ezala ya basango. Na nsima wana bapesanga mwa kiosque mo, nalalaka wana na mwana na nga. Très bien. Wa mayele te. Nga jour mosusu soki okanisi lokuta nde osala yo kosoutenir Sila, obimi ridicule. Parce que Sila moto alokuta. Bato bavandi mpe baotala yo, naokeli yo soni, eza nde yo se dénude au fait. Très bien. Donc yo na bapublie yo nu na kose ridiculiser ndenge osala différence ya te wana bosoto mpo naoki onkele. Et puis nasi oza obimisa ata solo ya lipeka mpo lolenge oza otokela na plateau wana, oza soin te, Zuma. Très bien. Oh. Madame Demer, voilà, mesdames et messieurs, étape à suka yango oyo naotuna tonton Yams na tonton Mondirba. Jour mosusu namona na nga Zuma wana, nazolinga namata na voiture, twaka na Yams, nayebisi Yams yeyo liboso na nga, tobeta na biso Zuma yeyo. Tozala biso te, ye azala te, twaka na Yams, yo ozala na mare. Nayebisi ye mare déjà nde aboye mama Bellevue, mama Bellevue na matanga ya Jani, ya Jani. Omodifie yango. Mare r bayeya bambrema na sécurité, ye ekoti ye na car, ekei, biso otikali na Yams. Namona nga Zuma, nayebisi Yams tobeta na biso ye. Non, mais c'est pas important. Tete, ezalaki donc important. Nayebisi Yams tobeta. Non, wana ezalaki important te. Sikoyo nde combien? Te. Papa, nayebisa ye mpe na Yams yaya ye yo. C'est-à-dire nga papa ya bana. Yoka, pardon. Yams, je reste légendaire. Yams, quand on zoom Yams, pardon te, zela, nazotuna question, zala notuna. Nga lokola natambolaka na de makofi, nalobi nga nazaka na de makofi. Nga na obeta moko, yo obeti moko. Mpo nga so nabeti mibale do ezalaka liwa. Yams aboya. Bato tobeta ye ye oyo ya to. Non, c'est ngai rendre biso Voilà. ridicule. Merci. Le ridicule ne tue pas. Yango donc omoni lelo biso à force ya trop ya kokanga minoko ya ko se respecter ya ko respecter ba principe euh, ya des bêtises oyo ezo kosala ndenge ezoleka. Dieu merci. Okay. Mumundira maintenant on nous présente une, non, une nouvelle vie. Une nouvelle vie. oyo yo osalaka ça ça ça, ça, famille tobimela ça touche na ba personnalité na bino na yo na ndeko yams ba réaction na yo e kozala nini avant nakome pa noko yams parce que tosukisa nde na noko yams on ne donne que ce qu'on a zuma euh, ce qu'il a ezali ba masolo ya lokuta c'est ce qu'il a omoni euh, bande ya babakuka Et puis sélection na basala yango ndenge avant bazala babakouk avant bamikomisa babakouk parce que il faut qu'on se le dise baza na bango babakouk au fond te mm. comprendre eza juste révolté te eza juste prétexte moko bazwa mpo mm. bajustifie babuzoba na bango mm. bamonaki ezosala bien na, na sila senga makambo oyo ya koloba o ozali euh, na bapratique deux fois deux fois oyo euh, nayoka yango mwa trop namona bamour basala yango balive mour akoma meme ntina point ya oloba ayebi ngai nakota libala na camp riche or na camp riche ezalaka juste bureau na ngai des on dirait motu moko oyo témoigner que euh, demeure awa ah, ah, tona quartier nini nguma ma campagne joli parc joli parc, ah, joli parc. Hein? Mm. Oh, demeure akota libala mona joli parc donc eza moto aza na confusion mm. et puisque ti azopesa témoignage wana basuka na demeure na parking mm. epai ayaka mpe pa demeure te eh, mura ayaka epai ya moto mosusu oyo ayaki epai na nga mm. vite fait ah, ndeni bien ah, chaîne na nga mpe eza na problème talelanga nataleli ye rapidement libanda même ya bureau mais yango nde version aya nango ke nakota libala na camp riche donc c'est des gens oyo ayebi même pas ayebi même pas place oza wana eza wapi eza pa ya nani osala nini aye na version moko boye c'est pareil na bandeko oyo moi je, je regrette beaucoup toi baparent toi na bana oyo baotala biso ntango baotala biso na nde totanga nkombo boye lelo mwana nga liboso ana 12 ans mwana ngai ya liboso ana 12 ans mm. donc aosimba mpe telefone mpo atala mpe papa okota mpe net atali mpe amoni mpe babeti lisolo ya papa na bango ayoki ke papa na bango abimaka na moninga na ye eh, Zuma, Zuma je, je souhaite ceci. Zuma Bota. Moi, hmm, moi, je souhaite ceci. Hein? Je sais pas trop. Moi, Parce que neti nga comment est-ce que ko se permettre banda okota mwana ya mutu na buzoba? Soki Donc mwana nga vandi peut-être un jour atombaka sur vidéo oyo bazo informer des histoires aussi sales. Ah. Hein? Et on dirait biso nde tokota bana na biso na ba bêtises au fait ya. Mm. Hein? Eza normal te. Ake ekotisa mwana na ngai na kati ya ba buzoba. Déjà ntango bandi ozwa mwana associé na ba bêtises ntango bandi osala babilo ya bongo parent nini akokoma na niveau wana c'est-à-dire nga nde na boye nga mpe nakovanda mpe na émission nalobi ke zuma bakosela ezemi mwana na pa ya ye te hmm. Hmm. akokola mwana likangu ya mwasi na ye hmm. biso mpe tobanda kokoma na basale jeu wana ebandi no ndeni zuma eza mbano suka eza mbano suka vie omwana nga okola nango yo okola nango te tata ya mwana na nga vie apesaka mwana nde yo tata no apesa yango te maternel apamba esika mwana na nga atangi ti akomi primaire yo tata no atangisa na ekole abongo te nga nayebi na école maternelle na tanga est ce que zu meme école maternelle na tanga est ce que ye atanga ata maternelle mpo déjà na époque moto atanga maternelle ezalaka luxe ezalaka luxe zuma keba eh. bino borespectaka bato eh. bino bokota na buzoba trop eh. zela moni bamutanda oloba epuis oluka osimba bisika basimba bakangiso zuma yo oza sûr ke toza na ta okangiso est ce yo oza sûr ke yo kana yo eza niveau ya oke prison ah bino euh, moi je pense que pour nous rechuter un coach euh, s'est calmé mon moke pardon pour nous rechuter ba vieux Zuma alobeli biso wana hmm. nde nalobaka motu na moto ayebi eta ya nsima na ye hmm. nakozala nazala heure nyonso nde ye akoka ova na kiti te bino mpe bwa ndenge moko nayebi ke nazalaka tout le temps na yams mais de fois temps mosusu après ngai akenda kosala yango nayebi te hmm. mais naloba nga oyo nayebi eta na nga mm. soki makambo oyo ndeko alobi mpo na ngai eza ya solo mm. c'est bon mais soki makambo oyo alobi mpo na ngai mm. eza ya lokuta aretrouve yango na famille na ye mais ye moko ovanda na baninga na ebele baza na ekamwa baza ebele. Ye azomona basymptôme amona epa baninga nani epa bi. Voilà, Yams Yambe, po tozo clôturer na yo. Ah, esimi émission esila nanga. Euh, réaction na yo. Ok, réaction nanga sur base de quoi Sur base bino mibale na nayeba te, des fois je vous salue, des fois je suis avec vous, des fois to lié, des fois to meli. Et or yo otelemela ba pratique wana. Eta sima nanga. Eh, donc yo otelemela ba pratique wana or nga moko mokolo ba pratique. Yo mokolo ba pratique wana, c'est pas sérieux ça monsieur Yamsi. Ok, naoya no naoya. Naoya nazoka na koto. Omoni famille oyo eza crédible. Neti biso bakomona biso bayambe. Famille oyo eza crédible. Nakoki olala nalamuka te nayoka moto moko afingaka bato ba insanité na télévision aloba ngai nakomi eh, signalisation ya bafamille yambe to ngai nakomi tata mwasi ya famille yambe atambola na kombo ya bato akomi otambola na kombo une fois namoni yo na kombo wana ofinga ngai nakoporte plainte bakangi yo je me pose, je me pose des questions déjà kozwa kombo ya yambe kopesa yango ndenge sila azwa kombo ya bisalu andima tendresse afingela yango bato na tv mais tata mwasi ya babisalu donc leki ya papa na biso c'est déjà euh, quelqu'un qui n'a pas fait euh, euh, ses deux pieds sur terre ya deja moto azo réfléchir eloko te moto aza na motu donc eloko ya te et du coup akondima makambo wana parce que moto aza na motu ya bien blendela ntango moto moko aza na réputation te parce que tendresse n'a pas de réputation Zuma n'a pas de réputation mais akoma alarme ya famille Bisalu Zuma pour ne pas parler de tendresse na makambo oyo aza te parlons seulement de Zuma Zuma akoma alarme ya famille Bisalu alobi yango na émission donc akoma alarme ya famille Bisalu s'il accepte cela moto aza alarme ya famille Bisalu et puis alobi ke donc akoma Bisalu aofinga bato baimbécile banini banini na télévision ekomi soko ere aofinga s'il a très d'accord hmm? s'il a très d'accord ere azobo oke na bango bien oke na bango bien premièrement deuxièmement euh, kobeta lisolo ya nga deux fois deux fois aza conscient ayebi ke nga na deux fois deux fois te zuma ndo ya na palais na nga na kasavu madame atieli biso fufu todame chez nga na kasavu tomati place moko totourne baémission palais mo ezalaki na parti politique totourne baémission wana azongi madame atie fufu todame ntango nasalaka accident zuma ndo ya shinga epi nga na te ba deux fois deux fois lokola nde azalaka na babaresi na balekecu bango bavideo bavi na bango deja eyebana na ndenge ya logique nde ya mabe te bato mpe baosala bapratique wana ya bavi na bango na otenir bango rigueur te nga na okozala noko wana te nga na nokonoko mondi balobi eloko moko moto moto wana ayebi eta nini na ye ya fumanga nini na ye moto to ayebi yango ocomprendre zuma epe nde aza na ayebi mpe epa eta afungama ya afumanga nini na ye leke cupa ayebi eta afumanga nini na ye barezi mpe ayebi mais bango bato baa na kati ya pratique wana bayebi moto efumanga nini de ebebi afandaka ndenge nini Zuma ayebi. Mais afinga bango pe na kati video wana baotiela biso awa afinga si, si. Justement yango nayebisi yo eza parce que aza sans morale. Esi bino tout à l'heure Zuma aza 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 na notion te na mutu Zuma ana certificat de ya étude primaire te. Mutu ana certificat ya étude primaire te. Bino mokanisa obimisa nini na mutu. Oh, quand il l'obélit, tu, tu sens pas qu'il n'y a pas l'intellectualisme, même à, à, sa, sa manière, sa façon de parler. Je trouve pas qu'il n'y a pas quelque chose à mailler dans kati. Il y a té, t'as dit. Très bien. moto lokola zuma tokoka tosalaka na ye badébat te tokende nde na ba 4 chemin te zuma il faut koredresse ye mbaa moko moto wana obaki ke kozanga moto ya mayele moto ya mayele moto ya mayele ebimisi zoba yango wana ofanda okomprendre ke ah nakoti mama na bozoba nakoti papa na bozoba il faut nazongisa mandoki nsima nazongisa kibuzoba na nga nsima parce que likolo ya kibuzoba na nga nde ekotisi mama na tata na nga je sais pas soki baza na vie to bakufa mais acomprendre ke tata na mama na nga bakoti na buzoba parce que nakende osimba place basimbaka te nde esika omoni nalobaki soki tata atangisi mwana classe te soki tata mpe azalaki mayele te soki mama atangisi mpe mwana classe te aboyi ozwa responsabilité soki mama mpe azalaki mayele te parce que papa na bango bayebi valeur ya classe bakotinda mwana ata na nzala kende classe parce que c'est l'avenir Très bien. Zuma soki tozongisi classe na mito tozongisi babengi ya mokolo tozongisi na 5e primaire. Merci, voilà. Merci beaucoup mesdames et messieurs, c'était l'émission Grand Plateau. Merci beaucoup T. Merci beaucoup. Te. Émission moko. Mais émission déjà. Émission esili. Te, émission esili te. Nabi boye. Faut toloba mot de la fin. Nabi boye. Sila. Mot de la fin. Omoni biso no totanga oyo boye te na bémission na biso. Eza mbala liboso apparemment. Tokeno makasi boye po bokolisi buzoba trop. Si si. Buzoba ekoli. Tovandaka totala na mosika, des fois il y a des débordements, on vient pas, toyaka te. Mais sikoyo lokola yo oza confortable na makambo oyo, faut toyede yo. Yango omoni biso toye. Bato oyo bino bolinga bo associer na kati ya système oyo bino mo bocreye, bosali ya bande organisée wana, ba bato balingaka ba bêtise wana te, particulièrement nga. Eopesa nga kanda makasi komona ke nga funa vanda na plateau na banda régler ba problème banal ya modèle. J'ai pas le temps pour ça. De nature naka très occupé pour na makambo na nga ya sérieux ya vie. Donc prière oyo osali oyaka souci ya motema no Nzambe apesa mwana. Bato na wana balobelako baka osimbaka bana bato te po yo oza na mwana te. Na comprendre kotika yango eleka ti bafinga na mwana ebembe ya mwana ya, ya, ya muchopi tout ça, yo kotika yango eleka po oyebi mpasi wana te. Mais biso toya baparent topermetaka babétise wana te. Alors omoni nalobi no na direct mwana wana oyo Zuma aotya na buzo po neti ye première fois nga nasala émission na bamama Zuma lelo, parce que mwana oyo Zuma alinga atia na buzoba, parce que so Zuma ana besoin ya oyeba vraiment soki mwana nanga aza mwana sango ou pas, ana possibilité oyeba yango, apena na possibilité oyeba mpo kaka na kati na bino wana bazali bayebi tata ya mwana nanga kaka sango te, mais longo baopekise te. Barezi olovandisa Ibutu mpo boya kocreye ke balobi Ibutu aza ingrat, banda orectifie information na moto azuma yebiseke tata mwana nanga kaka sango te, parce que oyo bo obebisa réputation wana aza mwana aokola. Internet esila te, soki video ya RTNT ya Karibu Variété ya Mami Lela ya kala ebima ya 1990, c'est que vidéo ekobima mpe un jour. Alors sila soki su bato no baye na mwana na nga, nga mpenza na oketambola mpo toyaka bamasolo ya baville ya ba à l'époque. Tola masolo ebele ndenge papa bazalaka na papa na hotel, nde papa azoloba toza na masolo ya badelivrance. Sila asali nini na makambo oyo nyonso? Sikoyo Sila asali nini mpo Davina touche Sila? Ocomprendre ke basimbi mwana na nga po bino to bobima mwana nga bebe. Ngai na otinda mwana nga aleka na réseaux sociaux te lokola Therese atika ya ye. Nga mona oya etant na oya na osimba Sila bajame na salite ya manzanza wana mayo to bosalaka wana. Nga naza Bellevue te. Bellevue moto atika bino bomati miniature, bokoseli likambo ata moko ya kizengi. Nga na oya bobeluka potopoto. Tokobaluka, tobaluki mpe tobaluki lisusu liboso ya lupango yasi, tokesala yango kuna. Nga asala bajete eza mbano asuka. Zuma wa mokolo ndenge oza wana wa mokolo makasi, oza ya konuna na mokuwa oyo omonaka eza okemba yo nasila bwani quart d'âge ebele te. Alors keba na yo na mwana nge eza mbano asuka osala buzoba na salite oyo olobela Sila oyo akotisa mwana nga na kati ya baexemple na babétise. Mbano asuka natangi kasi oyo mama no atangi te, nga baklase oyo baparent no batangi so te, nga na otangisa yo mwana nga mpo aa na papa ya responsable. Alors keba na yo Zuma, nga asalaka baje te eza mbala bino suka bosala buzoba na bino ya mambo asila bokotisa mwana nga na kati. Ozotomboli mongongo, ozoganga na mwana nga na kati. Keba yo, soki okokaka kosente te na oboti te mpo oyebi mpasi ya mwana te, to soki obota babata kokoka obokola te, eza mbano asuka. Belle famille no so na mwasi no bapekiso na mwana na nga kozonga esu te. Nga kuna koyeba basango, je m'en fous, ata nakolala na balabala. Nga nasila mwana bonne vie, toya différent te. Yo keba na yo Zuma, yo ebinga te. Bino bosalaka baje osenga bakangiso mosutuka osutuka barezi. Omoni collège na bino ya bainiare wana, bacollègue de service na oyo bosalaka epa Sila, boyokanaka na bana te. Eza te mpo information opesi eza ya solo, eza mpo nga na kotolere oyo tokotisa mwana na babétise. Bano asuka Zuma, Sila boti te. Alors bosimbaka bana ya bato te, to bosimba bana ya bato mpo justement sila boti te. Bobande na mwana Davina a o a mwindu tata na indien. Bokeba. Bokeba na bana ya bato te, eza mbano ya suka. Nakebisi yo, oa mobali siko nga nakebisi yo. Très bien. Nous sommes arrivés à la fin, mesdames et messieurs. So moto ayakoma na commentaire bokoti sila mpo ya nini? Boyebisa bibwele ya sila bakebisa minoko na bango na bana kutu te kuna boya te. Vous savez, il y a un temps, il y a des choses qu'on ne peut pas discuter, il y a des choses qu'on ne pouvait plus parler. Yo zuma yo asisi okutana tata mwana ngai ofonga monoko. Mais ce moment là que les gens arrivent jusqu'à ce niveau, ça veut dire trop c'est trop. Herman bato bakomi komesa. Bozokosa trop, bozokosa trop, boye bozolokuta trop, bokokotisa bana na kati ya buzoba. Buzoba eza mwa trop. Zemi oyo bokabela sila esi ekomelaka te. Alors vous devez faire très attention parce que aujourd'hui soki nazosilisa awa pour dire soki botali na place masolo oyo nyonso ebandi epa Davina, en tout cas akotisa ni nkombo ya Sila, ni nkombo ya Zuma, ni nkombo ya Barezi, ni nkombo ya Tendresse, ni nkombo ya Abakouk moko. Du début jusqu'à la fin, il n'y avait pas d'insulte, il n'y avait pas de moyen ndenge moko ya kodénigrer bato. Mais regardez comment est-ce que vous avez développé ça, bokomisa yango, bopesi Bokoma yango ozala mibembe ndenge moko boye. Bozwi mibembe, bokoma otombola, bofinga bawei. La gloire, oui. Si bino nde boke ebimisisa foto ya tata ya Sila. Mais oui, mais oui. Parce que bobimisa foto ya mama Davina, bato bake kolokota bino. Le mal, ce qui dérange plus ces amis. Yo baparent na ozuma baa na foto oyo bato baopublier. Bah, eh, des mères ça des annonces. Un message à suki eza demain alobaki après nga fana aloba mpe mondie bapa apesa. Pardon. Mot de la fin. Te, tokomi na suka. Mot de la fin eza te. Papa, eza te. Eza te nde so aza mot de la fin aloba. Pardon, s'il vous plaît. Motema esi esuki biso so toa na même moral na mwana Thérèse. C'est bon. Oyo sikoyo eza mabe ezala nini? Akokata mpe mission boye, bolanda. Bose mokaka na mama Sila indirectement, parce que tout ce que vous insultez aux gens ezali kati na ye, eza tout autour na ye. Ça fait pas quelque chose de bien. Est-ce qu'aujourd'hui on peut passer plus d'une heure du temps pour discuter que de bêtises, de babuzo bezanga motu na makolo? Or la scène théâtrale congolaise ezali na besoin ya baapport na biso na bamakanisi na biso. Mais bokóma ke makambo oyo Demer alobi nde ebima mabe, oyo Tadi alobi ebima mabe, oyo Yams alobi, Mondirba également ebima mabe. Mais vous oubliez que ce que bato bazobimisa, c'est très grave. Aucune personne aobimisaka video place nga nazofinga moto ou bandeko nyonso baza awa. Mais pourquoi tosala bapratique ya boye? Toswana na oyo etali mosala. C'est pour vous dire, baye oyo bacommunicateur ya mama Bellevue bayaka korépondre te, bayaka kos'attaquer. Soki bozangi baargument mpona éducation oyo biso toza nango, parce que nous défendons, todefendaka bavaleur, toprotégeaka bavaleur, e na bavaleur wana ezotinda biso te tomikota na baétat oyo bino boza nango. En tout cas, vous devez faire très attention. Ne continuez pas, parce que oyo ezali début ya commencement koleka lelo. Merci.